Unasala lumbu samba nuyesala salu byaku bya byo. Kamwana kuwa bakalavo mwa wankento ko mpe kuwena yaku mungudi amielo muntsina kuvana yave nzambi aku mbangi ke luvunu mumfinanganyaku ko mbyani vompundani ko nsiku mya bundu. Banza velela, banza ya nkembo, banza velela. Banza velela, banza ya nkembo, tuna, tuna koteswa ye mikumba mya nkembo, tuna sanisi na Nzambe to, Tata Mwanda velela. Banza velela, banza ya nkembo, tuna, tuna koteswa ye mikumba mya nkembo, tuna sanisi na Nzambe to, Tata Mwanda velela. Banza, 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 banza velela. Banza, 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 banza ya balongo. Banza, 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 banza ya silulu. Banza ya tukubikila se. Banza, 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 banza velela. Banza, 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 banza ya balongo. Banza, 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 banza ya silulu. Banza ya tukubikila se. Banza, banza, banza velela. Banza, banza, banza ya silulu. Banza, banza, banza velela. Banza, banza, banza ya balongo. Banza, banza, banza velela. Banza, banza, banza ya silulu. Banza, banza, banza velela. Banza, banza, banza ya balongo. Lisez notre photo. Kumbanzamba, lisez notre sanisi na Nzambe to. Lisez notre imbilila. Mikunga mya nkembo, tunakembelela Nzambi amasemeto. Lisez notre photo. Kumbanzamba, lisez notre sanisi na Nzambe to. Lisez notre imbilila. Mikunga mya nkembo, tunakembelela Nzambi amasemeto. Banza, banza, banza velela. Banza, banza, banza ya silulu. Banza, banza, banza velela. Banza, banza, banza ya balongo. Sumpuluzi eto, enkenda zingike nazo, mwana mimi waiyekole, owa useke yalenza. Mwana mimi waiyekole, owa useke yalenza. Oyi sumpuluzi eto, enkenda zingike nazo, mwana mimi waiyekole, owa useke yalenza. Mwana mimi waiyekole, owa useke yalenza. Isunge ukembewa munanziza wonsono, kadikese tunatya umpe. Ngeukembelwa Mesia, ngeukembelwa kuzulu yobanza. Ngeukembelwa Mesia, ngeukembelwa Uzulu yopanza Isunge ukembilwa munanziza wonsono Kadikese tunatya umpe Ngeukembelwa Mesia ngeukembelwa Uzulu yopanza Ngeukembelwa Mesia ngeukembelwa Uzulu yopanza Yesu ngeukembelwa munanziza wonsono Kadikese tunatya umpe Ngeukembelwa Mesia ngeukembelwa Uzulu yopanza Ngeukembelwa Mesia ngeukembelwa Uzulu yopanza Nabombilika mbote mawa na mokili Soki nazali kobundela. Eloko ya motu ezali wana, bino moko bobebisi, omipesi na liwa. Kaijalungana nalakisaki bino maso. Nabombi likambo te, mawa na mokili. Nabombi likambo te, mawa na mokili. Itulombele, itulombele, wayalenza izele yefu yambi ya Satana. Lusolo lwange mpangi itulombele, itulombele, wayalenza izele yefu yambi ya Satana. Lusolo lwange mpangi itulombele, itulombele, wayalenza izele yefu yambi ya Satana. Wizato do emfumu watuyala, kalenza zaizele yefu yambi. Luzolo lwakwe mfumu itulombele. Wizado do emfumu watuyala, kalenza zaizele yefu yambi. Luzolo lwakwe mfumu itulombele. Wizado do emfumu watuyala, kalenza zaizele yefu yambi. Luzolo lwakwe mfumu itulombele. Wizado do emfumu watuyala, kalenza zaizele yefu yambi. Luzolo lwakwe mfumu itulombele. Kwa Yesu. Elaka balaka biso elingi ekokisama, esengo ekojala na baye bapetwami na kosepela, lingomba ya Nkolo ekosepelisa. Elaka balaka biso elingi ekokisama, esengo ekojala na baye bapetwami na nkembo ya Nkolo bakosepela, lingomba ya Nkolo ekosepelisama. Elaka balaka biso elingi ekokisama, esengo ekojala na baye bapetwami na nkembo ya Nkolo bakosepela, lingomba ya Nkolo ekosepelisama. Elaka balaka biso elingi ekokisama, esengo ekojala na baye bapetwami na nkembo ya Nkolo bakosepela, lingomba ya Toma ekosepelisama. Kuna lola esengo ejoli ebele, banzembo ya kuna epai na Yesu. Kuna lola nde tozwi moninga malamu, ye nde Emmanuel. Kuna lola esengo ejoli ebele, banzembo ya kuna epai na Yesu. Kuna lola nde tozwi moninga malamu, ye Nzambe kati na bato. Kuna lola esengo ejoli ebele, banzembo ya kuna epai na Yesu. Kuna lola nde tozwi moninga malamu, ye nde Emmanuel. Kuna lola esengo ejoli ebele, banzembo ya kuna epai na Yesu. Kuna lola nde tozwi moninga malamu, ye Nzambe kati na ba. Tukuzeni, furaheni, Emanueli amezaliwa. Yesu amezaliwa, agano imetimia. Wakristiani tufurahi, Mungu pekee amejitoa. Bwana Yesu amezaliwa, agano imetimia. Wakristiani tufurahi, Mungu pekee amejitoa. Amezaliwa mfalme mtukufu, mkombozi wa dunia nzima. Twende wote Bethlehem, kumwabudu mwana kondoo. Amezaliwa mfalme mtukufu, mkombozi wa dunia nzima. Twende wote Bethlehem, kumwabudu. Amezaliwa mfalme mtukufu, mkombozi wa dunia nzima. Twende wote Bethlehem, kumwabudu mwana kondoo. Amezaliwa mfalme mtukufu, mkombozi wa dunia nzima. Twende wote Bethlehem, kumwabudu mwana kondoo. Munakumbwa se mwane tata mwenda vela tulweke wavumake bisamu tubokele vos prières d'intercession tulombele kwa mama Masiasi Nadege wanzole papa Jean Malonga wantatu papa inspecteur ya Ville Sainte Révérend Lumana. Enzambia kenda ungwa Mumbo kwange na kwange Ungwinyikina kutuko Esambu kyametambula. Njo jɛla Dieu le sɔn ne mɔn ne shishim me nzem papa Simon Kimbangu Kiangani. Nzem wi papa bi jɛla go ba na yigo nzem. Yale mpomi ye ye papa dzugo be tong mi shim papa bebe bor. Nzem bi kwir me bon shimu papa deuxième jour papa ya fête ya inspiré papa. Bi nje bi yo mu mu du ye bi ye nzem son wam. Da bi kan she papa bi senga bi be bia. Ne mo kan she tong me toa. Ne mo kan she tong avion. Ne bo kan no bi bateau. Ne bi di bi di papa bi vélo bi mi mi bi mi bi papa bi ze senga. Mo tu doli ko papa bi ku me bon shi ya le mpo mi papa dzugo bi papa. Dzugo bi tong mi shem bi be bobo. Nsem da bi nso she papa go jwele dzele mo ne mo. Muri ko me bon shi mo ne mo nyele dze papa mi tu me chinyo o papa mi tu me mbe. Tong bi famille me la mi mbi mi mbi. Ne sago paka dze bi papa. Bo be le shin bi shi go papa. Tu mo yi go nzeme go bala ba lo bi. Be ba dze go moni. Be ba santa yu so papa gongo bala ba lo bi papa. Bo paka jwenyo papa o la be bi ka la be ne ye bi ba la be ne so. Papa ye die ba la be. Go be mama ni chabana ni go dzebe me de me shishi papa. Be ba lo ye ne me gol me shishi me be ngo bala jo ba lo de le son ne mo ne shishi me nzeme papa Simon Kimbangu Kiangani. Yesu mwana na wiyi ofekenda mono inji langa dinga la la ki uto banga meso mafwa ya mona fina maisu wiza wanya disa mono ipo fameso kimono Abençoado. Muna kumutatuza nlongo tata mwana tata mwanda avelela tata nzambi eto mvangi kisolokelo Charles Daniel tata nzambi eto mfumu Yesu dialungana kyanga ni Salomon tudi menge maza tata nzambi eto mfuma nlongo diangenda kuntima Joseph ntudi mwanda mama Marie mwilukia wanga nzitani kimpofili kietu vanandoseno kaka ndona nkenge ntsimba Beatrice ngewa bikolavo beto tunaye tata nzambi eto mpungu tulendo tata nzambi eto mpungu tulendo tata nzambi eto mpungu tulendo tata mwanda velela tata Simoni Kimbangu Kiangani tata Simoni Kimbangu Kiangani tata Simoni Kimbangu Kiangani ntino mintino vangi zulie ntoto vangi bya bio bimonika mbili bimonika nga nzambi eto bikakumba ukizitiswa kintino ke yala ekwa yenu makayengele muna mila mitu anako tata tufukamene muna lomba muna kuma kya pasi muna nza ya mvimba tuyatikidi tete muna divundu nzambi eto tata tulombe luvuva mu utuvuvika utuvana toneza yendwenga kinu mwantu landa tambi zenu tusalasala kimna luti tata tomisa nitu zetu tomisa mabango metu tomisa kalilu zetu tata singikanza nza yatekukaina tata Afrika, Europa, Amerika, Asie, Oceanie makongo matatu muna Kongo dimosi kuna est kuna Goma, Uvira, Ituri fulu ya wonsono menga mudada mena bosi mvula nani lenda fokola pesa zonsono voka beno ko tata fumalongo simoniki makyangani lina vo tata tolombe luvuva mu luvuva mu luvuva mu tata ngiatikile fokololo tulombele kaka tsambu ya malawu yetu ana yenu tutukidi fulu ye fulu tuizidi muna nkinzi yetu yetu mibaki minkunga lina vo tulombele toneza yendwenga tata kino maana tusalasalukienu boso una utakio lombela lina vo tata tutamke fumu zetu etakutudiatisa vola moko beno tata luavana toneza yendwenga bika luvuva mulwenu lokala muna beto tukauni kwa ile mvu muna kumutatuza nlongo seye mwana mwande tulombela mamonso no tata simoniki mankyangani Emfuluzi kwange twizidi dowiza watumfuluzo Emfuluzi kwange twizidi dowiza watumfuluzo Mambo mingi matusungidi mao songeyezemo nguvu yoyo kufu gilayo makasiko ezapanga kwandayena mambo mingi matuzungidi mao songeyezemo nguvu yoyo kufu gilayo makasiko ezapanga kwanda yena. Mungu mbwase mwana ye tata mwanda velela tuvu tudi matondo ye matondo kwa ngeseli ya mvangi mula wedi lya mbwenya watangila beto bifwafwa mukutuvana nkembwe u unu lumbukya nzole muluyindulu mumama na mavanga mamubetu le 18 mai 1921 nkunga wa masika walusiamusu kwa beto bafwafwa mpasi mukutusiamisa mudiadina dia kulumuka kwa beto vonge nzambi walungisa nsilu mia kumi na mia silwa kwa bayuda tuka muna ndangu ina iwalanda kaka nzila ya nzambi mudibundu dia misioni nkunga miakiya ntsikila bonso butuwanga Vokuna vula dia ngombe lutete bayimbila nkunga. Nsietwa Kongo ikingulwa, bubu kiandi kivungulwa, fika yandi ibangulwa, wau nzambi ukangala. Kansi diambu budilungane basididio kitandu idiodio wagaika yekota mukabu dia wanlongo mu civilisation ya mpa mudibundu edi dia nlongo kwa tata Yohani Mukoko wayantsika kansi muna mlonga owo nge tata mwanda velela mpe unu lukaulolo lutatamananga na teye lumbukiaki bonso butumisini pankwa mpeve bonso butuwidi kuna carnaval kabudi ya basavan bakimpeve papa laudia dinene ekolo nzaye tanwani na bya kinsuni nge nungu ni makimpeve kwa betu bika watubieka nlongo watukitula watusansa mudiamu dina te kuna nsukunu nkungi zono wakotele kansisi watatamana kadi bainspire u bakotele na te kuna Noël idiodio papa yi nkungi utudilanga nlekolo bika nsambu za kuzanoka kwa babonsono nsungula nkotolo enga ikulu ya Yerusalemi apaki mukuiza ibenina sadisa nzila papa ba enseignant mukuiza bena bana nkamba sadisa nzila papa nza izekane mambila mumbila tuze ivo luvuva mukwange lutukanga nzambi eto ekolo tutavingila utukulula ntima kadi tala kuna este tala kuna moyen orient tala zingole za kyamangulu bana ba bena kuna nsi ya Amerika kuna Australie kiuvu kibakudia nge tata mwanda velela papa diange na kuntima nga beto mpe nzambi kona watu vange idi navo yave nzambi eto tata mwanda velela papa Simon Kimbangu kiangani vovandingaku telemesa bendela pasi vonzaya vuvama munkumbwa se mwana ye tata mwanda velela amen. Munakumbwa se mwana tata mwana vila nkailu papa reverend Masudi sikaututuadisa. Na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santu tokomi na ngonga ya makabo nde batata na bamama selo bobelema mpo ete tosala likambo yango fliki akomema biso. Tuombe. Kwa jina la Mtakatifu. Baba Mungu muumba wa mbingu na dunia, Baba kisolokelo, Baba Dialunga na Baba Diang. Watatu watakatifu ndani ya Baba Simon Kimbangu Kiangani ya ba inspiré hata basi pa ndani ya watoto yako mahali kote wanapita, mikono ile nyooka kwenda kuingia kasi kwenye sahani hizi ambao walipatikana na nia ya kulea na wapate kitu, Mungu wasaidie kusudi wapate nao kutolea kwa siku zenye kuja. Salama yako ndio tunaomba kwenye jamaa zetu na kwenye bamama selu na bapapa selu wenyewe wanatoka kufanya kazi hii, hata baraka yako iwe pamoja nasi wote kwa jumla, ili tuendelee na kuweza kukutumikia na kufanya kazi zako, Baba, Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Munankumbwa se mwene tata mwanda vela ntete tutengingi mukanda wa nzwele wa Mose kapukina kya makumole nzila ina ya ntete na te kumie nsamuli ye nkumie zole nsiku mia 17 na mi moko ya 6 ka Yesaya kapukia voix nzila ya saba toza na version ya masonoko ya malongo tokotela ngo na page 669 mutu na mutu aza na biblia Esaïe 9 verset 6 ntango ye na bonso ebu kadi beto tubutulu mwana tuveno mwana wa bakala luyalu lunakala vana mavembo mandi unabikwa nkumbu wangitukulu nlwengisi nzambi ya ngolo sedi ya mvu ya mvu mfumu yenge munankumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela amen tusamba munankumbwa se mwana tata mwana vela siku akembuso nzambe zinzambi tata simo kimonkiangani pevya nlongo nsalisi ukunda mu yelusalemi nkamba nkangwa kutukutakene vafumeki mukembelela nkinzi mudyambuda dinene waghana kwa nkanda ndombe musavu kimvwama kya mazulu kikulu mukini vakati kwa beto muna minkonga nthango ifweni situmokana kadi tutengi nkanda nzambi katwena na ndwengako katwena pe bafwanako dudokolo tusila nlemvo tuka kwa mono itabengo la koba byami ye mpangisami utusukula twabaka edi denge dya nlongo ngiantukula bimoko na toto nafokola kala use betu twakala tubana tukubombelele muse mwana ye tata mwanda velela amen munakumbwa se mwana tata mwanda velela nte nkanda wa nsole wa mose evo songilanki nkulu ke bana ba israeli kubahaika munsi ya ngipiti muvutuka muna nsi ya kimvuila kuna kana kinkulu kikututelanga vo nzambi wa nsilu kwa abrahamu tangu buyafwana mulungisa nsilu myandi bana ba israeli baenda kota kuna nsi ya ngipiti lunana lwa lu, lunsambwadela bantu evo 70 personnes yika bana ba yosefu baenda bwana kuna bakututelanga vo 75 bakota muna nsi ya ngipiti ka bayendelaki nanga ko kansi kya ndia baenda tombi bubazingila kuna 430 ans bato mabutana bakala babingi ntango buyafwana bana ba israeli bubazingila ntango ya nda bakulu bao bawafwa basala bao ye bao bana ye batekolo mpasi zaiza kadi ba nkangwa ngipiti batonavo bantu baba ibanzenza ka bantu bansieto ko bayantika batokanesa badila kwa nzambi awo tata nzambi watongenika mose mukubagayikisa tangu buyafwana mulutumulo tata nzambi mose watelama yenkango ba bana ba israeli batanga makesa evo matokomana mafetinwana mvita 600 000 mukotolo batanga 70 ntalu yoyo muntango ina kabatengi ngizingudiko tata nzambi wabakana nsiku nzambi kadi nsina inkaili wayandiki beni kulukina kino mavo beto mpe twatona vobeto israeli dya nzole kuna ngipiti baika 600 000 kansi mundu akulwa munsieki mvwila bubalembo to malandaka na ndinga tata nzambi lusiku tukusulwa ndi bole bayenda lwaka nzambi kakalangani ekiadi kovo muntu katazitisako kanene vo munzila kabatoma kwikila ko kababunda vuvu ka tata nzambi ko kansi buka bazola wa bokila mose wa ntuma kasola mineki benda baneka nsi Mukuza siamisa bana ba Israel fo kadiena diambu dia mpamba ko diambu diono diena dia ludi nsiyo yena ya ludi ko batakwenda kabika bazaya yoko bampangizame kumiezole mineki bayenda makuma ele malumbu baye bayendila e makuma ole malumbu bamfutukilavo e makuma ya evo 40 jours ya voyage ya bao bayenda kuna kana banata bisintu bidimbu vonsika yena yaombilako kanti bititi kukulanga mpe maza kadi bao bakala munti ya nkatu bubalwaka mumfutukulu wawo wakala kanda dia bana ba Israele Mose Aloni batomata nsamu bonso bwa moni namo kansi edi Mosi bubayenda futi kumuna zinzo zawu kumi muna kinitu bamonavo ekanda diedo bayenda bwana kuna kadi nsi ya kana yakala mpe bantu bakitezele muna ni mukinitu kyao kabasa lensa lenda nkuna una bele bwana kuna kana ko bayantika lebikisa makanda mao utekwa muntu ko mbebeto mbebeto tutukidi kuna matele bwana ah kamate wako ngasitwa lende eh kiko beta toa eh ngasitwa lende nsamu muko natamba kanewena mafuza Mose wawa mavungu tu kutekwa muntu ko mono ikulwengese ndwengo solo zambi manata lufua kwa bana ba Israeli ensina bayendila makumole malumbu 20 jours seulement tata nzambe mbundikisa aller retour ole akala bilumbu yekina se mvu 40 jours yekina 40 ans voyage ya 40 jours apamba tata nzambe amultiplie yango na bakalikile na ye oyo biso tokokaka te ekomi 40 ans mpo na nini nzambe asepeli te batata na bamama toluka nzambe asepela andeko na biso te ande nzambe mokeli tobanga ah bafungoli nga mémoire est ce que mémoire oyo bafungoli ya malamu moto oyo koteya yo te mateyi mateyi ya malamu totalaka mateyi oyo biso tozozwa mosusu oyo koteya mpona kobebisa mosusu oyo koteya mpo apanza toluka mateyi ya malamu lelo tomati na Yelusalemi nini papa Simon Kimbangu apesi biso likambo na kati ya loposo indo l'Afrique eyebani berceau de l'humanité mais ata oza biso mayele toza biso ya molili baye komonela biso bomengo na biso bazwi bakomisi biloko pamba na bomengo na biso moko tokomi bawumbu na kati ya mboka na biso moko tozosala bowumbu en réalité eza pasi mais awa toza mayele te tolobaka kozanga koyeba eza liwa ya ndamu soki okufi okoti na morgue est-ce okufi ndamu to basilaka kokufa mpo na nini batiaka elikya epai ya tata nzambe te tubunda novuvu kwa tata yetu wizivuata kan, kande uwavwezoka kanda dia ndombe kinu mwana foka tuvulu di butusidi yani kibeni wizi ya niveau année de réalisation 105 ans tata sikakembuswa mukati kwa nzweto ntangwa nkinzi yifwene tata tekise kulu kwa bela utuwene kumyezole nsiku mya bundu kanti muteka lwaka koko atuzini niko kolula yango esa biso pasi tokozwa mibeko nyonso tobandi koteya yango nyonso kimangisa nde mopaya te ayebi nyonso meloko ezosala biso pasi kolula oyo azomonana nga mpe funa monana oyo atongi boye nga mpe funa atonga boye oyo alati boye nga mpe funa alata boye. Papa apekisi. Bakoko na biso baza koteya biso, ntango mosusu azwi mbwa biso na Matadi, oyoka moto azoteya apesi koma mbwa tala mako aza se boye te, tala mako, tala mako, abenga koma mbwa, eza koma mbwa te, mazoteya tala oyo ya yo, kotala ya moninga te. Kolula ememaka na pasi. Kolula Nkolo Yesu batekaka ye. Mpo na kolula Papa Kimbangu batekaka ye. Katuzi ko? Tala maku, tala dimbukiaku. Ntangwa nkinzi ifwene, tata ya nivo, tekese kulu kwa bela, kumi ezole nsiku mya bundu kimavo, mya siamisa lukwiki luleto, nitu zeto zakala za nlongo, kadi beto sikasenzi ka munzaya mvimba. Tutemune mozaya nsiku mya myo imukutuvana kinzambi kiamonika vakati kwa beto vatutele twazitisa luyalu lwa nti twazolasana beto ye beto katudiekidie kakinwekinweko tala mutangwa nkinzi mamakala akuna dia yenwa yekina kuku papa utukaniki na fete oyo tomonaka kuna bato bakendaka kolia komela na ndenge elingi ye, et puis kobina kolata. Soki otali bien na mibeko 12 ya lingomba, yango nde papa azopekisa biso tozala prudent. Tokolia nini, tokomela nini, tolia bilei oyo ekobebisa biso nzoto te, tomibatela. Lelo oyo tozo komilengele Noël ezoya lelo, fete ya bazwi nzembo, po toyebaka Noël eza le 25 mai. Bazwi nzembo, bazwaki nzembo, moto akobotama kombo na ye Salomon Dialungana. Bazwi nzembo bayebisi biso koya ya mibale ya Nkolo Yesu ekozala libota bayindu nyonso bayebisaki biso. Sikoyo ntango ekoki, mokili moyebi ete bakimbangiste Noël na bango eza convaincu, eza na babase fondé le 25 mai. So bakotala bato bazoya fete, jour ya fete tokozala ndenge nini? Elateli papa ateyaka biso, elieli papa azoteya biso, komela mpe nyonso papa azoteya biso. Bamama na batata, mpo na mibeko na kotala bayebisi biso kobina te awa. Soki miziki ebandi, nazwaka exemple ya nzembo moko Pitié wana, biso nyonso bayebisi biso eh, todéfiler na juke, me yoka biso na monoko juke eza lisumu te. Pitié, pitié wana tolongwe na juke oyo. Biso juke eza lisumu te, nani yo moko te, parce que oyebi ke oyo ozosala eza mabe. Okomobela juke eza lisumu te, me ozosala eza lisumu. Bapekisi biso kobina te. Toza conscient nyonso mabe tosalaka, toza conscient tukizei kwetu matavanga munkoto movangila. Kasi tata kazolebuna ku muntango ya nkinzi kiese kikalanga ye mpasi mpe zikuyizanga mukati kwa feti. Tomona vo bantu bafwa mokolo ya mariage na ye, batieli biloko ya mabe. Après fête, eh! Bosutuki, baza lisusu te. Mpo na nini? Négligence, gestion ya fête. Noël ezoya, mwana Nzambe azoya kobotama kati na biso, jour de fête, prudence. Mateya na biso eza jour de fête, tozala très prudent, tolanda mateyi oyo ye me Nzambe na biso azoteya biso. Namonani mokolo ya libala, moninga alobi: "Ma Claudine, tika nano, ezalaka jour moko. Soki natie mèche ti nakomona na ndenge nini? Jour moko wana kaka." Bapapa ya mariage na Matadi, scandale eleka na coutumier, batata bakanga misu mpo spectacle balakisa bango. Batata balobi: "Mpo na nini toyaki libala oyo? Mbele tovandaki na biso." Jour de fête, mpo na jour de fête, kobotama ya mwana Nzambe. Lelo toza na baminiti ya mingi te mpo tokangama kaka na mibeko 12 ya mibeko ya lingomba, totosa, parce que papa ayebi ke tozokende na fête, fête ya Noël, mais la grande fête qui nous attend, c'est d'exposer son église à travers le monde. Mokili eyeba ke lingomba ya Nzambe yango oyo, l'église kimbanguiste, lingomba ya Nkolo Yesu. Siège na yango eza nde Nkamba. Abandi Nkamba, ville sainte, 105 ans azo insister. Yango tokoki kotanga na mokanda wana ya mosakoli Yesaya, mwana ya Amos, azali koteya na libota oyo baotambola na molili. Pole engengi kati na biso. Awa alobi na biso na ntango wana ezalaki kosakola, me kosakola wana na kati na Bayuda na kobotama ya Nkolo Yesu emonanaka une réalité ke biso tobotameli mwana, bapesi biso mwana mobali, mokonzi monene, moto ya ndenge mosusu, a moto ya mokili oyo te, azali conseiller, prince de la paix. Bamama na batata, tomiyebi, ya sika eza te. Tolobaki kuna tokeba na mateyi ya mabe. Awa bayebisi biso le grand conseiller nous est né. Tokolekele wapi? Aza kati na biso. Asengaki te ke o bopesa nga kombo ya conseiller. Tozalaki nani? O papa Nsongi ya nzila. Toluki bakombo, topesi bakombo ebele ebele. Mais na Bible alobi na biso lwengisi. Tata nlwengisi mukututela kena, mukutulonga kena, tutwika matu twanwila twantuma mena. Toyoka, tobomba pe tosalela oyo azotinda biso. Nakoti na groupe ba inspiré, mobeko moko kaka coordinatrice na biso aopesa biso, ma Claudine, mobeko moko inspiré azalaka lolendo te. Soko omoni kaka kamwa lolendo elingi esala, kota mabondeli. Moyini aza pembeni mpo na kolula elembo na yo. Mwana Nzambe balulaki babomi ye. Lelo ngai na yo tozolanda yango. Papa Diangenda alobi na biso esengo ezali na balongi. Ngai Diangenda Nzambe nazolula yango. Eza na degre nini? Tata nsongi ya nzela, tata unu, tata nlwengisi nkumba ni mubeible, tata nlwengisi kukalenge nkinzi bima bakubikanga fuluki akambila wanzenza zinzo bato mayidika bayidika kya ndia bomukikila zinzenza unu tata nlwengisi moka tasafa kati kwa beto. Azotinda biso tosala bilanga, azotinda biso totonga bandako mpo ani tokoyamba bapaya. Nkembo oyo abongiseli biso, bazwi nzembo tozoyemba, oza na mbongo ya moke ya mingi, topesa totonga Yelusalemi na esengo. Kamuketiketi ko kuzini ni mpanja kufila fibakili kamunsoni ko wiza batunga kadi tata nlwengisi nkinzi kakubikidi kansi muntangwa nkinzi. Bamama na batata toyoki na libanda, tokende koloba na koloba yango te, me tokotala ndenge bakimbangiste. Papa R alobi biso vitesse neti ba lézard, biso tolingi tosepela ko biso. Tala na ba réseaux sociaux ekomi biso na biso. Donc ndenge basali biso ba réseaux sociaux, une fois na Matadi batangeli biso bakimbangiste ba réseaux sociaux, basali biso so batieli biso na kombo ya tata mwana mpe tata molimo mosantu, batangeli biso WhatsApp, YouTube, Facebook na soki ba réseau nini yango nyonso baotiela biso wana. Partout on voit que des kimbanguistes. Tata nano atelemisi biso, alakisa biso boye te, mais biso moko. Or na 2001 koya na ye alobi bien, zola nzambi muntimaku kekitungidikako ukikulula. Tomikitisa, tata tombola biso na feti oyo eza ya bato mosusu te, eza ngai na yo nde alingi alakisa na mokili mobimba. Tomikitisa, tata asepelisa biso. Mama na likambo tozokende yango, papa nlwengisi, tata conseiller maye azali koteya biso, tobomba tosalela mibeko bolingo misala oyo azotinda biso. Nde tokosepela na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Totelema tobonde. Psalm. Muna nkumbwa se mwene tata mwanda vila tate to mazubika nkumbwa kwezi tsoki mfumu kya kukiza luzwa kulavanga mavantoto bonso mazulu tuvana deko tolumbweki tila mfuka zeto bonso beto tuyambi batantu beto kutala ntoba muna mpuku muna kutuvuluza munkwambi kadi kya kimfumu engolo enkembo bya mvu ya mvumu se mwana etata mwanda velela. Amen. Tulombele nkunga. Kwikila mumvuluzi, kwikila deux, trois. Kwikila mumvuluzi, que nous bebiko. Kwikila mumvuluzi, yandinzila ise ndope. Kwikila mumvuluzi, que nous bebiko. Kwikila mumvuluzi, yandinzila ise ndope. Lukuba meno kwa Yesu bankundi, lwiza kwa Yesu. Lukuba meno kwa Yesu bankundi, lwiza kwa Yesu. Yesu imvuluzi, yandika sikulu yonzeka, kana mosika vilako. Lukuba meno kwa Yesu bankundi, lwiza kwa Yesu. Lukuba meno kwa Yesu bankundi, lwiza kwa Yesu. Yesu imvuluzi, yandika sikulu yonzeka, kana mosika vilako. Tulombele kwa tata moderateur muluta kuntwa. Na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santu. Lelo ezali mokolo ya mibale mardi 19 mai 2026. Mokolo oyo toyo kosepela 105e anniversaire ya nzembo uta le 18 mai 1921. Lelo ekokisi 105e anniversaire. Lelo ezali Mokolo tozali kokanisa mpe kokumisa Nzambe na 14e anniversaire, mokolo ya mibale ya biso bazwi nzembo. Touti koteyama na mama Reverende Nzaba Claudine, ye azali moko batata na ba camp mpe ba section. Tata Nzambe aliaka esi ba tata choriste nyonso to renforcer chorale ya banda mercredi ebandeli ya fete kino suka ya fete so ya kolia mama le président national Mavinga Jérusalem ya sika ya tongo après lokumu ya Nzambe moke ya preski 15 novembre 2020 etikali obele sanza Chantier tobosana te na, li, na liyangani lisusu nsima te biso nde mbula na biso bati ete tuntu programme le 22 mai 2026 to yanda le 23 mai 2026 tokozala na Kimambu. Le 24 mai, toko récupérer Panga. Le 25 mai, toko récupérer na Kimbonza, Kipaku na Kamfuma. Fait à Kikoka le 16 mai 2026, infirmier titulaire Ndundu Matumona. Nkamba le 19 mai 2026 liyebisi na bana ya Sankuru nyonso ete tokolamba le 30 mai 2026 na yango tosengi na mutu nyonso ete akomisa kombo na ye na motango ya 6000 francs plus 2 kopo ya loso, kopo ya madesu. Linga kombo na yo ekomama kasi ezanga te soki ozali kozangisa nkombo na yo na liste ya bikateli yo moko ozali kolekisa mapamboli beta porte nde bakofungolela yo. Bonne comprehension ngai mama presidente Danga Aindo diaconesse. Communiqué esengami na balongami ya ba scout ete tokutana na liyangani likosangisa biso mokolo mwa misato le 20 mai sima ya lokumu ya tata mokonzi ya bule na fondation Simon Kimbangu na mwa ngonga moke na Na botali tina ya masolo moko te azanga, signe maman Mbuyi Fabienne presidente. Esengami na ba mama veuve na 4 camps bokutana na sima residence ya papa mardi 19 mai 2026 na sima ya libondeli ya tongo po bokende na Kibula na tina ya misala mitali bino ya kobongisa fete ya 25 mai 2026. Bomema ba kongo ya mike na bilanga ya na bilamba ya kolalela mama Walungisa Fatuma. Sangu za mpasi, sangu za kiadi. Munkumbwase ye mwana ye tata mwanda velela. Mono tata wayimunwa Edouard ye tata Lutaku George ye mama Mangituka. Nsangu za mafwa ma ngujeto kinsundi wakele yezina nsiki. Alphonsine Yani Wakele choriste ku Zeteki Befale Wafu ku lupitalu Kimbanguiste Kimbanseke. Programme yena bonso ebu jeudi le 21 mai 2026 veillée ku par 2026 mafuasi mavaika ye kwiza kuvata dia mpanga samedi le 26 mai Nzikulu signé Wayi Mumunwa Edouard chef de famille. Necrologie Sango ya mpasi mpe ya mawa o nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Nsantu, biso ba volontaires ya Grand Equateur tozali na sango ya koyebisa lingomba mobimba ete tosili kokufela tata moboti ya Papa Jean Mbola Tomopele, oyo azali chef interimaire ya chantier Lumueno mpe azali moko okati ya bayembi ya Jezeki mpe volontaire mosali ya MKB, tata moboti awuti kokufa o mboka Bosokupe okati province ya Grand Equateur. Sango oyo ekomela bandeko banso ya MKB, ba volontaires mpe lisanga ya Jejeki Nkamba. Matanga mazwami epai ya Papa Mondonga Romain na Kanweno Benga. Tosengi lisungi na mabondeli signe chef de famille Mondonga Romain. Communiqué necrologie. Munkumbwa se mwana ye tata mwanda velela. Lutambula mbote zeno zitukidi kwa beto mpangi zeno mumfumu. Vo isangu bonso bulumweni vana ntu ankanda beto famille Nzolani ye bana ba widi mama bwanga lesamu tweti kulusonga programme ya lusiku ya ngujeto mama selo bwanga lesamu Lucie presidente ya Afrika Anji wa Tusisa le 12 mai 2026 mu 2 heures ni morgue ya Ngombe Matadi. Programme yena kia sabala le 23 mai 2026 mpaikulu ya Nitu ku Ngombe Matadi ye lusiku Nkamba le meme jour tulombele lusa, lusadusu lua Faki Kadiandi kele nguji ya musicien ya Faki Kasangulu tufokole kweto munkumbwa se mwana ye tata mwanda avelela. Toza na communique mosusu ya bana Sankuru liyebisi na bana Sankuru ete na ntina ya boleisi Nkamba nde tosengi na mwana ya Sankuru nyonso yaka kopesa ekateli na, na yo ndenge kaka topesaka 6000 francs plus 2 kwanga 2 kopo ya loso na kopo ya madesu pamba te tokolamba na suka ya sanza le 31 mai 2026. Boyeyi malamu mama presidente Danga Ayindo Jeannette. Toleki na kopesa na mbote Faki tobelema. Na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu, tosengi na basali, ba fonctionnaires ya l'Etat, ba chefs coutumiers, bakonzi ya F. FARDC mpe ya PNC, hommes et femmes d'affaires, botelema banso topesa bino mbote. Awa tozwi recommandation. Tosengi mpe na bandeko na biso ya mangomba mosusu balongwe bipai na bipai baye pelerinage awa na Yelusalemi mpe bazali na biso elongo kati na tempelo na losambo ya lelo, batelema banso tokoka kopesa bango mbote. Awa tozali na recommandation ya Papa Tutala Moïse, ye asambelaka mondimi ya Eglise de Reveil, auti na Ngombe Matadi. Esika nyonso ozali papa, okotelema topesa bino mbote na suite na yo. Tozali lisusu na recommandation ya papa Fulakio Musonya, azali sympathisant kimbanguiste, chef d'agglomération adjoint. Esika ozali papa, telema topesa yo mbote. Tozali lisusu na recommandation ya papa Matiti Inoya Georges, azali sympathisant, secrétaire général na primature, auti na Kinshasa. Na suite nyonso oyo bouti na Kinshasa, papa, botelema topesa bino mbote. Faki musique. Topesa bandeko na biso mbote na esengo lokola momesano ya lingomba na biso na nkombo misato ya bule, na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe ya Tata Molimo Santu. Tosengi na bandimi na biso lingomba ya Tata Molimo Santu, bisika nyonso bowuti, tozali na bakimbangi ebele ebele ekomeli biso awa. Esika nyonso bino bandimi na biso bozali, botelema topesa bino mbote. Faki musique. Topesa bandeko na biso mbote na nkombo misato ya bule, na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe ya Tata Molimo Santu. Bovanda na kimia. Tosengi na bandimi ya 4 camps ya Nkamba Mbanza, ba choristes, ba protocole, scout, Croix Rouge, membre ya MSSK, service d'hygiène, batambwisi ya misala kati na Yelusalemi, responsable du réseau de distribution d'eau et responsable du service d'électricité, elongo na bandimi nyonso bawuti na bamboka ya section Nkamba, botelema banso topesa bino mbote. Tosengi na batata médecin, tata médecin directeur ya hôpital na biso ya Yanda Masensa Kikyunga mpe tata infirmier titulaire ya centre de santé Papa Dialungana ya quartier Mama Mwilu na Kamanson, botelema topesa bino mbote elongo na bacollaborateur na bango nyonso, ba médecin, ba infirmier, personne administratif et personne technique, botelema topesa bino mbote. Tosengi na mama conseillère résident DZSK awa na Nkamba atelema topesa ye mbote elongo na batambwisi ya biteyelo na biso nyonso. Tosengi na ba chefs de camp, ba adjoints na bango, ba chefs de quartier botelema banso topesa bino mbote. Tosengi na bankengi, banlongi, baselo botelema banso tokoka kopesa bino mbote na bamama mafola, bamama veve. Awa tozali na Kimbangi ya mama Helène Mbaku Nzau, mama diakonese owuti na Boma na commune ya Nzadi esika ozali telema mama topesa bino mbote. Tozali na Kimbangi ya mam, ya tata mama Tota Ngengo Clarisse azali diakonese. Mama telema esika ozali, outi na Kinshasa, topesa bino mbote. Faki Musique. Topesa bandeko na biso mbote na nkombo misato ya bule, na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe ya Tata Molimo Santu. Tosengi na bandeko na biso bayekoli na Ecole Biblique 178e promotion mpe banso baleka na eteyelo wana, botelema topesa bino mbote elongo na bandeko na biso ya Mandombe, masono Mandombe, écriture negro, negro africaine, botelema topesa bino mbote. Faki Musique. Topesa bandeko na biso mbote na esengo nyonso na nkombo misato ya bule, na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe ya Tata Molimo Santu. Tosengi na batata mpe bamama pasteur, pasteur de cellule, poste, section, commune, territoire, responsable de mouvement, association et service au niveau communal, territorial ou division unique, provincial, secrétaire, inspecteur, secrétaire, évangéliste, comptable. Botelema topesa bino mbote. Tosengi mpe na ba ba provinciaux nyonso totelema topesa bino mbote. Awa tozali na Kimbangi ya papa pasteur reverend Kikwika Bundulwa Clement, azali conseiller general ya Koreki et SPC, azali accompagner na 4 personnes. Esika bozali botelema. Tozali na Kimbangi ya reverend Woba Mathias Ngangi, pasteur. Auti na Talangai, azali conseiller national collège RC. Na suite na yo bamama mibale place bozali botelema. Tozali na Kimbangi ya révérend pasteur Ambena, azali pasteur président communal Apaki. Papa, esika ozali na suite na yo botelema, topesa bino mbote. Tozali na Kimbangi ya révérende Ngenga Ndubudi, mama pasteur évangéliste ya paroisse. Esika ozali, telema, topesa bino mbote na bamama mibale oyo bowuti na bango. Tozali na Kimbangi ya papa pasteur Wunsadila Lukaya, pasteur évangéliste ya cellule. Papa, esika bozali, botelema, topesa bino mbote. Faki musique. Topesa bambuta na biso mbote na esengo ya Tata, ya Mwana mpe ya Tata Molimo Santu. Tosengi na baresponsable des mouvements, associations et services au niveau national, directeur des départements, responsables et cadres du centre de formation professionnelle d'Nkamba en Kandiabola, inspecteur, secrétaire, évangéliste et comptable ville sainte, totelema, topesa bino mbote. Tosengi na tata directeur général ya Impriki atelema, topesa ye mbote elongo na bapersone administratif et technique na ye nyonso. Tosengi na baresponsable des mouvements ya association et service au niveau général, responsable ya biteyelo minene na biso, école de formation biblique, école de formation des pasteurs, école de formation des missionnaires, baresponsable ya université na biso Simon Kimbangu, botelema, topesa bino mbote elongo na baresponsable ya faculté de théologie Kimbangis Alutendele. Faki musique. Topesa bakambi na biso mbote na esengo na nkombo misato ya bule, na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe ya Tata Molimo Santu. Bovanda na kimia. Tokoti na ngala ya bakolo feti. Lobi tolobaki lisolo ya mama Mikala Mandombe. Le 11 septembre 1921, azalaki elongo na papa Molimo Mosantu, papa Simon Kimbangu. Mokolo wana ya le 11, papa ayembi nzembo, ye mpe azwaki nzembo. Le 18 mai 2001, mama atikaki biso. Nde na mbula nyonso tozangisaka komona bilongi ya famille ena te, nde tosengi na libota ya mama Mikala Mandombe, bisika nyonso bozali botelema topesa bino mbote. Faki Musique. Topesa libota ya mama Mikale mbote na esengo nyonso na nkombo misato ya bule, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tokoti na bazwi nzembo, tokatisi Mediterranee. Tosengi na mama Jeanne outi na Suisse na bandeko nyonso oyo bazali na yo soki bauti Suisse. Tosengi papa Jean Malonga outi na France na bandeko mosusu oyo bauti na ba pays mosusu ya Europe oyo tozwi note te, bisika nyonso bozali botelema topesa bino mbote. Faki Musique. Topesa bandeko na biso mbote na esengo na nkombo misato ya bule, na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe ya Tata Molimo Santu. Tokatisi ebale monene ya Congo, kuna tokei na Congo Brazza, kuna tosengi na bandeko ya Brazzaville, bandeko ya Pointe Noire, Dolisie, Bisika nyonso bozali, na bandeko mosusu babakisami lelo oyo bawuti na ngambo ya Brazza, botelema topesa bino mbote. Faki Musique. Topesa bandeko na biso mbote na esengo na nkombo misato ya bule, na nkombo ya Tata, ya Mwana, mpe Tata Molimo Santu. Tokatisi frontière na Lufu mpo na kokota na Angola, epai wapi tozali ko rejoindre papa Reverend Jose Nsambu auti na Luanda na mama Maria Suzanne, mama Temeza, papa Lunga Joao, mama Nswamani. Tokatisi lisusu na Kabinda, kuna tomoni mama Ilali na bandeko nyonso bauti Kabinda. Tokei na, na province ya Zaire na Kwimba, tomoni reverend, mama reverende Kibibi Wasalea na mama Isabelle. Bisika nyonso bozali, botelema na bandeko nyonso oyo bawuti na Angola, nanu tozwi nkoma te, botelema topesa bino mbote. Faki Musique. Topesa baninga na biso mpe bandeko mbote na nkombo misato ya bule, na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Nsantu. Nkamba Yelusalemi ezali na rdc. Na yango tokei na Kongo Central, epai wapi tozali kotelemisa Mama Reverende Makiese Bernadette, esika nyonso ovandi, na suite nyonso oyo bauti Kasangulu, Kimpese, Mbanza Ngungu, Matadi, Boma, Bisika nyonso bozali botelema topesa bino mbote. Tokei na Kinshasa, mboka mokonzi. Papa lieutenant colonel papa Mbu, eh, Mputu, telema esika ozali na bandeko nyonso ba reverend botelema bino nyonso topesa bino mbote. Tokei na Kasai ya Sankuru, reverend Itole na suite nyonso botelema. Tozali na Bandundu, Mai Ndombe, Mushi, eh, eh, Ba province nyonso bozali represente awa botelema topesa bino mbote. Toke na Katanga, mama Malage na reverende Mbuyi Adolphine, botelema topesa bino mbote. Ba mosusu oyo baye tobosani kozwa eh, entite na bango, bisika nyonso bozali botelema topesa bino mbote. Faki Musique. Topesa bandeko na biso na esengo na nkombo misato ya bule, na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Tozali na Nkamba, Nouvelle Jerusalem, ville sainte, epai wapi cordon general azali kofandela. Nde tosengi na mama catechiste Tukilunda Clementine, esika nyonso ozali, telema na bandeko nyonso ya Nkamba, section ya Nkamba, euh, territoire ya Luozi, bisika nyonso bozali, botelema topesa bino mbote. Totali na bambuta na biso, papa reverend Makaya, papa reverend Kabemba, papa Jose Masala, bisika nyonso bozali koyoka biso, botelema topesa bino mbote. Faki Musique. Topesa bandeko na biso mbote na nkombo misato ya bule, na nkombo ya Tata, ya Mwana, ya Tata Molimo Santu. Tozali na ba papa pasteur mosusu balingaka komilakisa te. Azwi nzembo mosusu akoloba ngai nazwaki kaka moko, nazwaki eteni. Tata Molimo Santu afongolelaki yo likabu wana, me yo moko nde omikangi. Malamu kutana na coordination, kozwa, kozwa soni te, kende ozali na kati ya lisanga oyo. Kozongaka nsima te, sino ezali nyongo. Towutaki yango lelo na lobi eh, na tongo papa Mfumu Alongo alobeli biso yango. Nde tokei na commission d'organisation. President azali te, ba secretaires tozali na bandeko mosusu. Intendance na ba services nyonso, bisika nyonso bozali, botelema, lingomba apesa biso mbote. Faki musique. Topesa bandeko mbote ya commission d'organisation de fete na nkombo misato ya bule, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Bwatu na biso ekomi na bokula, nde tozali kotelemisa mokonzi ya lisanga esika ozali papa coordonnateur general papa Simon Landu Songadio, telema lingomba apesa biso mbote papa telema faki musique. Tika ete topesa mokonzi na biso coordinateur general ya bainspire mbote na nkombo misato ya bule, na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Papa fanda na kimia. Awa tozali kosenga na papa secretaire ya ville sainte, papa reverend, leka liboso mpo na suite ya programme. Merci. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tozali kokoba na kopesana mbote, mbote mpo na bambuta na biso, les presidents delegues des collèges exécutifs nationaux, bambuta bisika nyonso tu bozwami, botelema elongo na ba proches collaborateurs na bino, lingomba epesa bino mbote. Faki sepelisa bango. Tobongisa maboko topesa bambuta na biso mbote ya esengo mpe lokumu na nkombo misato ya bule, na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu. Merci bambuta, bokoki na bino kofanda. Tosisi bongo na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, mpe tobengi papa pasteur ya Ville Sainte mpo na suite ya programme. Merci. Na nkombo Molimo Santu, tolandi banso mateyi bapesi biso na mokolo mwa lelo, mardi 19 mai 2026. Maye toyoki, tobomba, tosalela, mpo ete mokolo ya suka tokoka kobika. Tozala kaka makasi na mabondeli. Mabondeli ya bangonga, soiree spirituelle mpe babe kolemba te. Misala kati na Yeluselemi na periode oyo ya elanga tokoti, pamba te souci ya tata mokonzi ya bule esengeli topesa bafungula ya bandako oyo tozali kotonga na Nzanzalonga le 12 octobre. Tolia nzete ya bololo kati na Yeluselemi esengeli esila, tobunda mpo ete tosilisa yango. Tina bikateli nyonso oyo tozwi, malamu totosa na koyimayima te, kasi moto na moto salelaki bondimi na yo. Banza botosi eleki mbeka ya kotumba. Lobi mercredi le 20 mai, feti ya biso batata apaki te bambuta ya direction generale basi bakomi deja ya musee na botambusami ya ye moko fete. Tomoni ndenge fete na biso ekokota lobi, donc lobi 9h30 biso na banza lisenga ya 20 $ to 20 € mpona cadeau phare. Yo soki ntina lelo nano opesi te, luka chef de camp na yo, opesa mbongo na yo, pamba te kala te révérend comptable ya Ville Sainte azali kosala déjà versement. Mieux vaut tard que jamais. Banza biso nyonso batata, soki tobimi libanda, cadeau opération 3000 francs, suite et fin ya biso bazwi nzembo ndenge bapeselaki biso programme. Lobi le 20 na pokwa tokozala na soirée musicale. Bakorale oyo bakoyemba lobi mercredi na pokwa: Fareki, bapapa ya Koreki, Ajax, bapapa ya Jeteki, Apaki, bapapa ya dirigeant jeune mpe Gaki mpona animation. Totie elikya ete Biso nyonso ba chorale oyo tozali na programme ya koyemba lobi na soiree musicale, tokomibongisa malamu. Awa tozali mpe na communique ya ndeko na biso oyo awutaki kobungisa agenda na ye. Ezali ngai papa Bayikwamba, ye azali pasteur de secteur Luebo Kabambayi, ye abungisi agenda na tongo tango tozalaki liboso ya residence na carnaval. Nde na agenda na ye wana ezalaki carte de croyant, kimbangi na ye na bikanda mosusu na ba reçu. Nde oyo nyonso alokotaki agenda yango, zala na motema malamu okende kotika yango na bureau ya ville sainte po ete tata pasteur akende kozwila yango kuna. Na banza tozala motema malamu po tosungana. Ndenge tolobaki yango na tongo, Tsinsani ya biso bazwi nzembo nanu penza tosali yango te. Yango wana tobosana te, sima ya lelo tozali kokota dejà na fete ya Paki. Donc ezala biso batu toyaki avant tozo kobomba nanu mbongo, ezala baninga oyo bakoti na retard, Tango nsinsani ekobanda, makambo ya kobombama-bombama ezala te. Malamu topesa pe tosilisa na ngonga ya malamu. Banza mpo na maye oyo tobongisaki mpo na mokolo mwa lelo. Tosilisi boye o kombo ya Tata, ya Mwana pe Tata Molimo Santu, pe tozongi mpo na bopesani mbote. Faki. Tomibongisa. Mosola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulombele kwa tata directeur du cabinet kintwadi ye mbuta za onso no basalanga ku cabinet kia tata mfuma longo mfuma dibundu fulu bia onso no biluvuandidi lutelama beto mpangise no mudibundu twaluvana kia mbote faki. Bika twakubikeno moko twavana mbuta zetu kya mbote munkumbwa se ye mwana etata mwanda velela munkumbwa se Ye mwana, ye tata mwanda velela bambuta tulendele kutovwanda muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulombele ko bankole bana ba bankole batekolo ba bankole fulu bya onso no biluvwandili lutelama beto mpangiseno mu dibundu twaluvana kya mbote faki. Bika twakubikeno moko twavana moni mya mphasi mbote. Munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Bambuta tulendele kunovwanda tuvutuli kimvovolo kwa faki. nkombo ya Nzambe Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu, tosili komona banso bokoti ya Nkolo kati na tempelo, nde toyeba komibatela mpe moko na moko teya telefone na yo mpo ete ederange baninga te. Sika mpo ete tosilisa bambote, tosengi na faki tozwa position. Muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulueki va mbote ya nsuka Intangu tutelemesanga sedieto twena kintwadi ye sedieto tata mfumu wa mbanza tata nluengisi tata nsongia nzila sinzidi ditwasisulwa mu Yeluselemi tuka muna 1921 kasiswa na telumbu kya unu tata mfumu wa mbanza vuendi yetu mukatu kwa Yeluselemi yesimbi lisalukiani na kekete bonso bokasisulwakyo yandi inkengili a Yeluselemi tungisi yemviengisi a Yeluselemi yandi mpe watambula mbebe ya kuzisonga ngazizi kya tata mfumu wa nlongo mfumu wa dibundu ntangu za zobukena wabindama mukuma kya kisalu tulombele kwa sedi yetu watutelamana beto bana twakuvana kya mbote faki. Yika twakubikeno moko twavana sedieto kyambote munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Tulendile kutofwana Sedeto tata mfumu mbanza beto bana bakutukulombelwa bakafulu watusikilikisa. Tusamba. Entsambu zange mfumu Yesu Kristo yozola kwangitata nzambi wase yowuntwadi wangitata mwanda wavelela bika kwa masikilanga muna yetu tukwa kwa yele mvu se ye mwana tata mwanda wavelela. Amen. O nkombo ya tata ya mwana mpe tata molimo santu. Lelo toza na date ya le 19 mai l'an 2026 oyo ezali ete tozali kofete deuxième journée na biso ya biso bazwi nzembo. Mingi ya kobakisa ezali te pamba te banda lobi lelo na carnaval tolandi mingi maye malekaka na 1921 na ntina na date ya le 18 mai mpe histoire nyonso tozali kolanda yango malamu. Lelo na tongo tolandi maloba ya papa Mfuma Longo, papa Diangienda Kuntima. Position nini biso ba inspiré tokoki kozala na yango? To biso ba croyant kimbanguiste toza komona ete milulu ezali ya ba inspire kasi fete ezali ya lingomba. Koloba ete manso mazali kolobama ezali kaka mpo na ba inspire te, kasi biso nyonso oyo tobengami ba croyant kimbanguiste, oyo tobengami balandi ya tata Simon Kimbangu. Mama na likambo awa tozali koyoka, tobomba na mitema mpe kosalela, mpo ete toyebi awa na mokili motu moko kaka moto akela biso, ezali nde tata Nzambe. Nzambe na biso nde papa Simon Kimbangu. Donc ndenge bakolobaka na bato na français ke toza na compte à rendre na papa Simon Kimbangu na mosala oyo nyonso tozali kosalela ye. Yango nde papa Mfumu ya Mbanza, papa Dialunga na Kiangani oyo tozali kozela mbotama na ye le 25 mai, abandaki koloba ntango nyonso kuntia ntangu kwau kusaluluwanga kuna zulu nsendo kaka tukuzatambulanga. Elingi koloba ete awa na mokili nde tokosalelaka manso e mutu nyonso faut s'attendre ke liwa ezali kuna na likolo, tokokendeke na liwa kuna nde kuna misala ezali te, mateyi ezali te, kuna kaka kokabwana oyo basaleli na ndenge ya solo na kati na mokili, esika na bango ezali ya malamu. Oyo basaleli na ndenge esengeli te, balandi mibeko te, na esika ya mpasi. Wana ni liloba ya papa Mfumu ya Mbanza, papa Dialunga na Kiangani. Esika wana tozala mayele biso ba croyant kimbanguiste, maloba na ye papa Dialungana, tokoyaka na nkamba makambo mibale, mabondeli mpe misala. Na ntango tozali kobondela, tozalaka na kimia, concentré eke na ye na Yelusalemi mpo na mabondeli mpe na misala. Misala ezali bebo oyo toza komona lelo oyo papa Simon Kimbangu Kiangani nalobi totonga Yelusalemi bisika tozali kotonga. Mpe mosala mosusu oyo ezali eke ntsinsani oyo tokosalaka mwa lomeya oyo tokomemaka mpo na botongi Yelusalemi, manso wana mpo ete tozala kokozwa mapamboli, tozala na kokanisa esika wana liloba papa Mfumu ya Mbanza e awa na mokili tokosalelaka Nzambe, kuna na likolo tokozwaka kaka lifuti. Kaka na makambo misato batata batikeli biso na kati na bolingo, mibeko mpe misala, nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Bika twakubikeno moko twatonda lusiku mosusu tutambuli kwa sedieto mozola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Na esengo, bapapa bazalaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli, tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka? Ezalaka te. Yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka. Bino soki bolobi likambo, mokili mobimba bayoki yango. Bino nde bokotia kimia. Maloba nionso ba papa bazalaki koloba meme elobama na 21 eza epa na bino. Biso soki tokoluka yango tokolukela yango na maboko ya banani? Ya bino. Ngai naza près. Oyo ezali ke ba papa balobaki ete oyo elobi Nkamba oyo ekomona na Nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango. Alobaka mpe alobaka te. Tokokokisa biloko wana tokokokisa te. Ebandi deja. Monde fo balanda bayoka Kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa yango bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Tozala na esengo, ba papa bazalaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli. Tosimba mosala. Est-ce que mosala ya pamba ezalaka? Ezalaka te. Yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka. Bino soki bolobi likambo, mokili mobimba bayoki yango. Bino nde bokotia kimia. Maloba nionso ba papa bazalaki koloba meme elobama na 21 eza epa na bino. Biso soki tokoluka yango tokolukela yango na maboko ya banani? Ya bino. Ngai naza près. Oyo ezali ke ba papa balobaki ete oyo elobi Nkamba oyo ekomona na Nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango. Alobaka oyo alobaka tokokokisa biloko wana tokokokisa te. Ebandi deja. Monde fo balanda bayoka Kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa yango panzisa. Tozala na esengo, ba papa bazalaki koloba. Tozala na esengo, ba papa bazalaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli. Tosimba mosala. Est-ce que mosala ya pamba ezalaka? Ezalaka te. Yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka. Bino soki bolobi likambo, mokili mobimba bayoki yango. Bino nde bokotia kimia. Maloba nyonso ba papa bazalaki koloba meme elobama na 21 eza epa na bino. Biso soki tokoluka yango, tokolukelanga na maboko ya banani? Ya bino. Le 19 mai na 2026, biso nyonso touti bongo na kati ya tempelo nzokande ezali bongo mokolo ya mibale uta tobandaki bongo milulu na biso ya bokundoli bongo kama moko na mitano uta banzembo ezwamaki bongo na kati ya lingomba kimbanguiste. Ya solo toyebi ete le 16 mai Papa Simon Kimbangu atindaka bongo basali ba ye ete bakende bongo na mvula na Ngombe Lutete ete bakoka bongo kozwa caniveau ya banzembo, kasi kuna baboyaki, batiolaki ye, balobi ete Nzambe apesi kaka nguya ya makambo ya Nzambe, kasi banzembo azozwa yango te ndenge nini? Na yango wana na date ya le 18 mai 1921 nzembo ya liboso ezwamaka bongo na kati ya lingomba na biso nde banda 1921 kino lelo ekokisi bongo 5e anniversaire uta banzembo esopani bongo lokola mvula na kati ya lingomba na biso nde lelo ezali bongo deuxième journée. Tozala na Nde na esengo, kati ya ba deuxième journée papa yango bazalaki koloba na ntongo biso ya ete lelo tozali tobandelaki bana bongo na mapamboli. carnaval Tosimba oyo mosala. ezalaki bongo Est-ce que mosala ya pamba ezalaka? kokambema Ezalaka te. ekambemaki na ye Yango nde tata bakotangela mokonzi biso toli ya oyo tata bino molo bosalaka. mosantu Bino soki papa bolobi Andre likambo, Mbenza mokili Kiangani mobimba ya bayoki solo yango. Bino nde bokotia Tolandaki kimia. bongo na Maloba bozindo nyonso nyonso ba papa ndenge bazalaki nini koloba meme elobama na milulu 21 eza milekanaki epa na bongo bino. Biso soki liboso tokoluka ya yango, residence tokolukelaka na ya maboko ya tata banani? Molimo Santu. Nde na nsima Ngai naza tokotaki bongo na près. kati ya Oyo ezali tempelo ke ba tolandi papa mateya balobaki sasa ete epi oyo elobi tozwaki bongo Nkamba liboso oyo ya ekomana na lobala ya Nkamba tempelo mokili Mokili mobimba fo balanda yango, bayoka yango. Alobaka Tamboli mosantu ye wana tokokokisa na biloko mokolo wana, nyonso tokokokisa azali te. bongo koleka mpona ntina Ebandi kozwa deja. kiti Monde kozela wana bayoka. epai Kamba wapi alobi tata nini? mopesi toli ya Oyo tata ebima, molimo banani mosantu bakobimisa? akobima na kati ya tempelo. Ya solo, ndenge touti koloba ete tobandelaki bongo na carnaval, tolandaki ndenge nini maloba na mokambi ya to coordonnateur général ya bainspire nini maniongo na ye tata ayaki bongo kosembolisa mingi kati na biso tomiyebaka te. Yango wana ezali na banzembo mpe elobaka ete de Kamba. namiyebaka te, Bref, nzoka na toute pasi na l'actualité ngai de ezali Kamba sera bongo disponible tous les kosepela bato mosusu. Konyonga na ngai ezali koyeisa pasi. Manyongo ya tata cordon epesi bongo biso liteya ya sikisiki, ezali kaka mpo na bainspire te, kasi biso nyonso. Na nsima toyaki bongo kolanda maloba ya tata Diangenda, ndenge nini atalisi biso ete solo bainspire bazali bongo basava spirituel, kasi mokumba moye bamemi yango to bazali na yango ezali bongo mokumba monene, bayeba kobatela yango, sino te fimbo ezali bongo kozela bango na se ya matambi ma bango. Nde ngai na yo mpe moyembi toyeba ete topesamelami mokumba na lingomba tata molimo santu. Solo ezali lingomba ekambemaka bongo na molimo. Okoki kosala likambo te soki euti epa na ye moko te. Wana toyoki ete soki ozwi nzembo na yo, ekoyembama nanu te malamu, ekóma na kamba epai ya ye moko tata molimo santu ya koyemba yango. Ya solo, bandeko balingami kati na Nkolo, kuna na ebimelo ya te tomoni bongo bobimi ya tata koseye. Ye wana azali bongo koya malembe malembe kozwa kiti na ye epai wapi akozwa lokumu mpe nkembo na mokolo ya lelo. Tomoni drapeau yango wana epa na ye, akobi bongo koya mpo na kozwa ngbende epai wapi akozwa lokumu mpe nkembo lelo kopesamelama ye na mokolo ya lelo, pamba te ye nde atalisi bongo elongi ya tata molimo santu na mokolo ya lelo. Nzokande tozali bongo komona ndenge basinzili balingomba bazingi ye elongo moko na ba SPC, baskuto, bapolisier, basoda mpe baprotocole, baservice nyonso ya sécurité ezingi ye mpona kolakisa ete lingomba esili bongo kokende mosika. Wana tomoni tata mopesi toli ya tata molimo santu, ye wana aleki bongo na kimia nyonso kozwa ngbende na ye epai wapi akozwa lokumu mpe nkembo nde na ye epai wapi akozwa lokumu mpe nkembo balingomba. Nazongisi bongo elobeli epai ya mama Marie Ekoko komanyola biso maye mazali bongo koleka awa. Elobeli epa na yo. Matondo eyo abatatu bamamu bena kuitabuja mu bena kuitabuja batatu balengele badi bumvua muakulu tudi tuakula muakulu tudi tuakula mua lelu dituku dibidi dituku dia tshia 2027 nene wa bato bangata misambu katya mu 1921 tatu Simon Kimbangu pavu mudimu wenda ye yakuya kulomba misambu kudi bayili benda baya kuangata misambu boku mwanda munene. Yeye Simon Kimbangu janu ne bukola bua kuenza bishima kaji bua kuangata misambu kena na bwanyi bokufingana tatu Simon Kimbangu kasha mudibaji ditukwaji kidituku divu dituku dia 18 mukulu wa ngondo mwitanu 1921 hipavu misambu. Mibanga musambu wa kumpala ki musambu tubimba diba dionso kudi batatu ba ba surveillant ne a makesa tunyinyi basalayi ba Nzambi bakuya kumpala. Wa kumpala mietoni lelu misambu ikadi ya bungi mukashi mu eklesa wa Tatu Simon Kimbangu. Buena kuamba ne Tatu Simon Kimbangu ki muntu bu wewa to, ki muntu bu mema to, kadi udi Nzambi Nyuma Muimpe Musambi. Lelu dituku dibidi dia bantu bonso batu bangata misambu lelu dituku diabu. Tudi bamanye ne dituku dia lelu ne bintu bitudi balua nabi bua kulua kulambula Nzambi munkatshi mua Yelusaleme, makado yonso mipita dituku dia lelu. Tatu Charles, ndi mfila tshikolokolo kudi. Voilà, tutondele mama Marie koko tunakeseli yangalale mulumuka unukika lilumbu kya nzole mu ngonda iyi ya ya tano mu lumukya kumi ye voix kadi nkinza beto zono ya zono kya kelekya kumi ye nana muna 1921 eh, salo mama mu Yerusalemi kwa tata Simoni Kimbangu kanti wa kala ye nsatu zakoda baka kuna vula dango melutete kuna kwakala bangelezo kanti vutula matingu yani nkuma kabakidi wa salisa bantu kanti kabakidi nkuma wabaka minkunga ko ale luvutuka dina bantu bavutuka baiza vana ntsangu muna lumbukeko kaka nkunga myabakama nkunga myabakama tuka unu tukakine unu kiki nkunga myawokela lisongelevo zulu dazibuka bana babantu babaka zu dia mazulu evo zu dia zimbasi bobaka minkunga mukutulongela ntango za onsono kadi muna minkunga imuna muna malongi ma onsono muna mafana kene mudiodio nanga votu widingi muna ntanga carnaval bo eh, mpe vya savo kona tuntu kona sakami kona bikudi muna ntango ina muna 1972 yevo 76 75 78 papa mfuma longo badengeda kutima kakalaki beni d'accord mumana mambuko mudina wisaka wonso kaenda muna minkunga muna minkumbe muna, muna bitodi tona landi yevisa yetina mambi yevanga mambote mulokola kike tumuni bampakisa to bayingili ba yelusalemi bamene kubama muvanga fuka televo honneur kadi beto mu yelusalemi kiese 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 luyangalalu kadi muna ntango ya 20 tuvutili tuvutili muna ntango ina kakala bakulu beto yeko masembe to twakala mukibubu ni satana enkemula mpela iko mwinamyo nanu kuvana luve bumbe uyantikila kanti unu kiki tuka muna 1960 kimpwanza kabakama wisa ketu kabaka kyo mukivangira nkoto kuna bubudi kunu muna 1959 dibundu ya kwaika kumbazi muna le 1er avril tata Vuma Mbanza na ntangu na tata Mvuala watomboka vo watenza didi kumosi ye kambi kambi dia bana ba Yerusalemi mukuza tungulula daka kata didi dia mwanga sa muna le 6 juin 1921 mudodo wulu kabeto babimbaki bankunga tutuki ndambuka ndambu munza ya mvimba tumwini batukili kuna 26 province ya onso ya RDC Congo Brazzaville Congo Angola yezi ntiza nkaka mpe tuizili mukuza sika lumukeko kadi vatela dila ndefu vo kadi tunga meneko ebe to be pasi to kasamonako mudodo bambangi baki bankunga batombokele mukuza sika lumukeko uno kaka mbazi tukotele munkinza beto wa batata banza vimba tulanda fuka kya bambazi keba bimbuka bendisu lukuma nkanama ge lumoncho yelubakala lubaluka yetala kwena ntino dulu sungi kalongo vunda vana fulu kondo kamikuka mpungi a kun Lu sosoloka kindu kanama Mukunda Kunatin. Ponge anditu sukwatata ndongis. Moko. Kabu damneti bavenere vana fulukeno. Bimbu kabanji tusu. Gulumatso dolu. Nkuba wanu anjatulu. Papa ye! Papa Fumwambaza oye! Oye! Batatu bamamubena kutabusha batatu smoki mwankyanganyika bakonso kana jutulonda jibeji changa ni butumbi bima kupeshibwa kuji tatu mfumu wa Yerusalemu tatu mbeza changa nyandre bwalu ye yakudi muleja chifanyi cha nzambi nyuma mwipe musambi tatu smoki mwankyanga nditukuja lelu bwalu kai basalai banyuma batani bamamu ba MSSK bamala kumupesha changa ni butumi bendele wa nzambi muma ya kupita muditukuja lelu ndipingasha chikolokolo kudi mamu reverend Ellen. Matondo mingi mama Marie Koko kopesa bongo biso elobeli ya solo. Tozali bongo kokoba na milulu ya biso ndenge touti bongo koloba ete lelo ezali mokolo ya mibale. Nzokande na ntango tokotani na kati ya tempelo, mateya to bilei ya bomoi epesamelami bongo biso na mama reverende Nzamba Claudine oyo azali moko membre ya bureau communal de Kajap kuna na Vunzi. Solo mama na biso ye atangelaki biso mikanda miye. Tobosani te ke libondeli ya liboso epesamelamaki biso na mama Selo Malaji Chisuwa. Nde mama atangelaki biso mikanda miye Exode mokapo 20 nzela moke ya liboso kino 17. Ayaki bongo kotangela biso mibeko 12 ya lingomba mpe mokanda moye apeseli biso mateya na mokolo ya lelo ezali bongo mokanda ya Esaïe chapitre 9 6e verset. Solo mama asembolisi biso ete malamu toyeba komipetola, tozala prudent. Nkolo Yesu azali bongo kobotamelama biso, nzoka akobotama na kati ya mitema na biso, nde esengeli na biso ete tokoka bongo komipetola. Kuna apesi biso lisolo ndenge nini bandeko na biso bazali na kati ya molili kasi pole eyelaki bango. Toyebi ete Nkolo Yesu ye nde moto afungoli nzela ya bolingo, atalisi biso bolingo, botosi ndenge nini atosi tata na ye. Nde yango wana tata Simo Kimbangu ye mpe atosa ekolo Yesu, bamvwala batosi papa Simo Kimbangu. Biso mpe tolanda matambi mana maye tozali bongo koteyama, nde yango nde tokoka. bongo kosalela pamba te ezali bongo malako maye batata batikelaki bongo bapapa na biso, yango wana bango mpe bazali kokoba kotalisa biso. Ezali na likambo te oyo bakosalaka yango na lolenge na bango. Manso mazali bongo na nzela ya boyokani. Nde na yango wana lelo tozwi bongo toli ya kotalisa biso ete manso maye tokozwaka, malamu tozwa autorisation, tozwela yango ndingisa, tomisalela te, sino te tokobebisa. Na kati ya kobebisa yango nde ekoyeisaka kanda ya Tata Nzambe. Nzoka Tata Kosei atalisi biso ete moto na moto akozalaka bongo na komekama ya ye. Nde bapesaki ndakisa lokola komekama ya Abraham. Nzoka nde biso na ekeki oyo, moto na moto azali bongo na lolenge nini komekama ekoyelaka ye. Nde malamu tozala na mayele, tokoka bongo koyika mpiko, tososola na maso mana mpo te tokoka bongo kolonga. Malamu totelema ngwi na kati ya bolingo, mibeko mpe misala. Tosalela makambo misatu wana nzela moko na mabondeli, nde tokolonga ndenge basakoli ba biso ya kala balongaki mpe batata na biso. Nde yango wana milulu mizali bongo kokoba. Tokomi bongo na ngala ya defile d'honneur, nde tomoni bongo Papa Bosco ye wana asimbi bongo yala azali koleka liboso ya bandeko na biso babeti ngombi. Bango wana bazali bongo koleka liboso ya tata conseiller direct mpo na kolakisa bongo ete kozongisela matondi na Nzambe ndenge akomisi biso na mokolo ya lelo. Maye manso makolekanaka bongo na lingomba Tata Molimo Santu ezali lolenge moko ndenge ekosalemaka na likolo. Nde yango wana bakoyebisaka biso ete tokobinaka te. Tomoni bandeko na biso babeti ngombi lolenge bazali bongo koleka na botosi mpe limemia nyonso liboso ya Tata Mopesi Toli, ya Tata Molimo Santu. Malamu tokoba kotosa. Na nzela ya botosi nde tokolonga. Nazongisi bongo elobeli epai ya tata na biso Charles, ye mpe akoka bongo komanyolela biso maye mazali bongo koleka awa na lobala loye na mokolo ya lelo mpe na eleko eye. Tata Charles, elobeli epai na yo. Tutondele mama reverend kuveni mulokola kiki botutelenge. Beta mukamba kese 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 luyanga luyanga la lukadi eh kinzi donc. Kese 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 luyanga lu Fatobikunda na Nzambi se Nzambi mwana Nzambi mwanda vela mulokolaki na nga butu bapanzi to basiki na mpungi bamene yoka batwala sereto tata fumambaza mpe balumene kubama muyokisa bampanzi to bayingidi baelisere mikisere ba surveillant. Voilà buta bosco yani umosi bukatika bau tambour major menivana nzitusu kwa sereto mpe mulomba swa munafutuka na fulukeni mudele tukumona bampanzi to bayingidi baeluselemi betikubama muyoka batwala sereto bukuvana nkembo ufanakene mutezekeni kutimona papa Pascal yani mosi mubiyibilisi yebo mbaki na nkunga yani mpe mosika mukatika tuvuka ke bayingidi baeluselemi mukubikaka na nkangu kumosi ye mama Michel Ntilulu yandaka mosi mubibaki bya nkunga lisongeleko mubimvuka bya ontono bibaki bya nkunga biena kavena buka kikondo bibaki bya nkunga ko beto tuna ekeseli yanga loka tuna nzambe tota kutusikisa ntango ka ntango pimpa emwini mukutu lwengesa mu maoto batali po mambeni satana twakatuka mavango mambi kadi e satana nkembe mene miwokele beni mpasi mpe twakoto twalanda kanti ee beto tuna nzambe to tulwengisa boto teleke bo wulu uzole wulu kabeto ba mibaki bya nkunga kasi mbasi twamona nkindu usobele forme lisongeleko batata banza mvimba donc apaki en sigle batombokele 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 mosika lumuka mbazi. Kia le 20 mai, le 21, le 22, mpe votulweki muna le 25 disondele vo Noele mwana Nzambi butukidi mutoto mulokola bayikili ba Yerusalemi betiyoka mosi mosi boka kabuka muvana kina buka kabendele bayokele totimona kuni mama troisième age babela yoka muvana nkembo njitsuka seleto totimona bingana ngana byakakola ndima tuka bana batezuka 3 4 ans mvula mvula tano vozisambano ibadaka bakuwa muyoka bantwala seleto lisomo paki kwenda paki kuiza dibunda mwanda vele kadenso ni bweli ndonisina bantu mukuiza bapena binganangana mukota bena musinze lisongeleko dibundu gene luzingu dibunda mwana vele kadenso kako tibona binganangana bidiyoka batwala seleto mukuvana nkembo ejidiso mpeto kutodemona kuna ni mwini bindumba ndumba datezeka mvula kumi ezolo date kumi ye sambanu. Ah voilà. Ah yeah yeah. Yebo sima yebo kumole kingandi ibawda batwala seleto mukumvana ye luzitusu ye nzitusu donc kibuka batata bantu yaka kuna ndima iba kubama muyiduta bantu ala seleto mudido tufutu kivuka kama mama Marie Ekoko yani kavuta ka mundinga ya Chiluba. Ya solo batata bamama tozali na 105 ans. Banda lingomba na biso ebanda nzembo ya yambo ezwamaka na papa Nkoko, yango ezali kolakisa ete elembo makasi makasi oyo papa Simon Kimbangu asalaki, pamba te mondele atiaki tembe na papa Simon Kimbangu. Alobi yo Kimbangu, yo osali lingomba na yo, kasi sika oyo banzembo ozoya kosomba banzembo mpo na nini? Luka banzembo yo moko. Banda mokolo wana konoka bamal na bamal nzembo yango. Tolingi toloba ete lelo ezali bongo mokolo oyo deuxième jour ya festivité ya bainspiré wuta nzembo ekitaki na lingomba ya kimbanguiste. Bainspiré nyonso ya mokili mobimba basangani na mboka ya bule, na mboka esantu, esika wapi Nzambe Tata, Mwana, Molimo Santu bavandi, baye kosala misala kolakisa ete ya solo bazali nsima ya papa Simon Kimbangu, kolakisa ete ya solo banzembo oyo bayembaka bazali nsima ya Nzambe mosusu te. Pamba te papa Diagenda aloba baprofete, basavant ezali nde bazwi ya nzembo, kasi bamingi bakoma baprofete, bamingi bakoma bainspiré, bambikudi bazosala mosala, bafongola mangomba, basalaka misala ya bango moko. Kasi toyeba ete mokolo moko ya pasi ezelaka biso. Tozali na Nzambe mosusu te oyo tokoki kozala nsima na ye, kaka papa Simon Kimbangu. Na yango biso nyonso oyo tozwaka nzembo, oyo tobengami inspiré, tozala na nsima ya papa Simon Kimbangu. Totika kolanda bisalasala, kofongola mangomba, kosala oyo esengeli te, pamba te premier poste ezali kozela yo na ngai, tokosambisama. Kozala inspiré eza kolonga te, pamba te mokolo moko ya pasi ezelaka biso. Mibeko, bolingo, misala nde yango ekotambwisa biso. Papa Simon Kimbangu alobi oyo nyonso ayokaka nzembo azali inspiré. Yango biso tozala na nsima na ye, tolanda mai azosenga, toyaka kotonga Yelusalemi. Baoyo nyonso balemba, totelema mpo na mosala ya ngana ya papa Simon Kimbangu. Papa Makiona na passe yo maloba. Merci mama Elodie Mumbaya. Tozali na communiqué. Mama Marceline Pululu, mama Marceline Pululu, esika nyonso yo ozali mama Marceline Pululu, oya kozwa mikanda na yo mama Marceline. Mama Pululu Marceline, mikanda na yo esika nyonso ozali, yaka kozwa mikanda mama Marceline Pululu esika nyonso yo ozali. Bambuta ya direction generale bazwi nzembo bozali komonana te boya po ete topesa ton ya defile bambuta ya direction generale tozali komonana te toya po topesa ton ya defile. Ba inspire nionso tozala na sima ya ba cadeau na biso. Retard makiambi tosepelisa Nzambe toleka na ba cadeau. Tolandela ngonga, ngonga ezali ngonga. Ba mbuta nionso esengeli boleka liboso ya papa na ndenge esengeli lokola papa de la ville sainte. Azali komona ba mbuta ya ba inspire te. Bisika nionso bozali, boke boleka na defile. Tozali na defile ya ba cadeaux. Bisika nionso ba cadeaux na bino ezali, boya, boya towelela ngonga ya nsisani. Toya towelela ngonga ya nsisani. Ba inspire, ba inspire, boya, boya. Tozali na biloko ebele, biloko ebele ebungi. Mama oyo olukaki saki na yo na biloko na kati eza awa, maputa mibale, biloko ezali awa. Boya oloba eloko na yo, bakopesa yo yango. Na yango kaka na ntina tozali na biloko ebele oyo toza na yango, tozali mpe na certificat d'immatriculation. Certificat d'immatriculation, tata ube mama oyo abungisi certificat d'immatriculation na yo, ovandi na avenue Babora numero 13 bis, quartier Yolo Sud, commune ya Kalamu, yaka kozwa certificat d'immatriculation na yo awa na tribune ya presse. Tosengi mpe na mama Pululu Marceline ya Angola mikanda na yo, babuku na yo, carte electeur na yo, mikanda ya cours biblique na yo, nyonso wana yaka yaka mama Marceline Pululu, emonani emonani, kende na lombango nyonso na biro ya ville sainte. Mama Pululu Marceline, mikanda na yo esili. Voilà. Ndenge tolobaki ezali deuxième jour ya milulu na biso ya bazwi nzembo. Toyebi deuxième jour ezalaka bongo mokolo bapesaka bakado wana. Tomoni direction générale, ye moko président général ya bazwi nzembo Mbuta Landu, ye wana Papa Landu, ye wana président général ya bazwi nzembo na kati ya Eyamba ya Tata Molimo Mosantu, Papa Simon Kimbangu Kiangani, le patron de la quatrième génération, wana direction générale na comité na ye nyonso ya direction générale ya bazwi nzembo oyo bazwa mokumba ya kotambusa molulu ya le 18 mai mpe tolandi na ndako ya Nzambe maloba ya papa conseiller direct ya Tata Molimo Mosantu, papa Fumba Mbanza, papa Mbenda Kiangani, ya korapele biso ke molulu oyo eza kaka ya bazwi nzembo te, me ezali ya biso nyonso, lingomba mobimba. Lingomba mobimba, bango bazala bango kaka bakapita. Bakapita ya pamba na nsima ya bazwi nzembo ya ba direction générale eza bongo province ya Okatanga. Okatanga oye! Okatanga! Okatanga! Bango wana tomoni mama policière ya mozwi nzembo mama Mozwi nzembo kozwa nzembo ezali kokipe categorie ezali kokipe categorie te na mama policier na kati ya bozwi nzembo tokolonga kaka mutu ate umeli tongo ekotana tongo ekotana kaka na nsima ya province ya Katanga tokomi na province mosusu Eza bongo province ya Sankuru. Province ya Sankuru. Sankuru. Sankuru bango wana. Na ngombe na bango oyo tomonaka na linzanza ya Belolandese ngomba ngo yango oyo na bandeko nyonso ya Sankuru. Sankuru oye! Na nsima ya Sankuru eza bongo tokomona bakupe banani wana bamemi bakupe wana eza bongo la famille la famille ya mama Mandombe Mikala famille ya mama Mamikala bango wana ye moko mwana nkoka lowa ye wana Mutadani Mutadani alobi nga nabotama place mosusu nga nabotama na lowa je suis né à lowa na kisangani ye wana Mutadani Mutadani voilà wana bazwi nzembo wana la famille Mami Kalama Ndombe bango na kati kuna okomona Mbuta Dani. Voilà la famille, la famille. Likambo ya ba tata ekiti na bana. Bazali kosala continuité ya ba poti Mamikala ye wana azali korepresente famille na ye wana tomoni ba na bakokololo ya Mamikala. Love. Ah, toleka toleka. Mama Marceline, Mama Marceline Pululu. Mama Marceline Pululu. Voilà, tokatisi na ngambo mosusu tokei wapi? Tokei nzokande na République du Congo oyo tobengaka. Brazzaville oyo ezali bongo capitale ya République démocratique du Congo, les trois Congo, les trois Congo, voilà Congo Brazzaville ya kitoko ya lingomba ya Tata Molimo Mosantu. Congo Brazzaville bango wana na bazwi nzembo na bango. Congo Brazzaville na bazwi nzembo na bango wana bazali koleka. Namoni tata moko na kati ya Congo Brazzaville ya bozwi nzembo kona Kei sikoyo na province ya Pointe Noire. Congo Brazzaville toujours na province ya Pointe Noire. Toujours Congo Brazzaville. Congo Brazzaville na ye tomoni département ya Pointe Noire eza na kombo mobimba. Departement ya tomo nsima Pointe Noire toye komona departement ya Dolezi oyo biso tobengaka ba province province kuna ba departement tomoni sikoyo Dolezi Dolezi yango wana bazali koleka wana tozali komona bango bazwi nzembo Bazwi nzembo ya Congo Brazzaville, précisément ya département ya Dolezi na Congo Brazza, na Congo Brazzaville. Ah, deuxième tour ya ba coupe. Deuxième tour ya ba coupe. Toujours la famille. Toujours la famille, mais quelle famille? Toujours la famille, mais quelle famille? C'est la famille de Mama Mandombe Mikala. La famille de Mama Mikala. Le trois Congo, cette fois-ci, est connu Congo Angola. Angola bango wana. Angola bango wana. Bazwi nzembo ya Angola. Angola bango wana. Angola. Angola ye wana. Angola tapasa. Kolese. Angola tapasa. Kolesesa. Angola tapasa. Kolesesa. Na nsima. Grand Tokei na Grand Bandundu. Kuna na Grand Bandundu tomoni province ya Kwilu baza na kati kuna, province ya Kwango baza na kati kuna, province ya Mai Ndombe bango nyonso na kati kuna. Grand Bandundu oye! Tous les trois provinces bango wana bazwi nzembo na kati ya Grand Bandundu. Grand Bandundu bango wana toujours Grand Bandundu, Grand Bandundu. Tozongi na no Angola, noki na Angola bazwi nzembo ya Angola na province ya Noki bango wana. Noki soki ezala komi soki ezala mpe province Noki Angola spécial 18 mai coordination provinciale ville de Kinshasa coordination provinciale ville de Kinshasa miroir ya lingomba Mbuta Kindambi Tata Kindambi bozwi nzembo na kati ya province de Kinshasa coordination de Kinshasa bazwi nzembo ya province de Kinshasa kuna komona bazwi nzembo ya commune Kimbanseke na Njili Maluku Tshele Kalamu nyonso wana tous les 24 communes bazali wana na nsima ya province de Kinshasa tomoni sikoyo bazwi nzembo ya Congo Central. Central, Congo Central, Congo Central, ye moko mama Makiese, mama Makiese, mama presidente ya bazwi nzembo ya Congo Central, kuna okomona bande okomona bandeko ya Boma, okomona bandeko ya Mwanda, okomona bandeko ya Kinzamvuete, okomona bandeko ya Kongo Central bango nyonso, pourquoi pas ya Kasangulu, pamba te nyonso wana Kongo Central. Kongo Central ebandi na Kasangulu esukeli na Mwanda. Composition ya Kongo Central okomona mpe bazwi nzembo ya Lukunga Mputu namoni moko ya Lukunga Mputu ye wana na kati ya Kongo Central mozwi nzembo kosima Kongo Central tozongi na Grand Bandundu, tozongi na Grand Bandundu. Kuna okomona bandeko ya Kikwiti, okomona bandeko ya Masi Manimba oyo tobengaka Masi Masi Manimba, bango Masi Manimba bamemi fufu, tandis que bandeko ya Kikwiti bamemi bantaba. Tala koyokana, boyokani. Oh, ye moko kolo terrain mama tukulunda Clementine wana eza bongo ville sainte, ville sainte. Tomoni mbuta Charles alati teni ya ba sapeur pompier po mingi baza kotuna na yango tata wana teni alati ya ndenge nini ya ba sapeur pompier azali moko na kati ya lingomba ya ba sapeur pompier mpe somo azali mozwi nzembo. Vala wana tomoni composition ya bazwi nzembo na kati ya ville sainte. Kuna mpe tomoni bamama surveillante, kuna tomoni bana ya jeteki, bana ya koreki dirigeant, donc bango nyonso wana bazwi nzembo. Mpe biso tonoka na tata oyo bazwaka nzembo nama ye wana mozwi nzembo, mozwi nzembo bango wana bazwi nzembo oyo bazali kozwa message epai ya ye mo tata Nzambe al apesi biso toyembi na bakorale message bazwi nzembo. Ville sainte, pays organisateur, pays organisateur Yelusalemi ye wana akangi rider mpona deuxième jour mpona likambo etali bakado oyo tobongisaki toute une année, pamba te molulu oyo ezalaki na 2025, oyo ezali bongo 2026. Voilà, nakanisi tozali na ndenge tolobaki, toza na biloko oyo na certificat d'immatriculation. Bakomi kuna adresse physique eza bongo na balabala Baboro numero 13 bis, quartier Yolo Sud, commune ya Kalamu. Yaka kozwa certificat d'immatriculation na yo awa. Mama Pululu, Mama Pululu Marceline. Baprotocole bobongisa basani mpona baprotocole bobongisa basani mpona 3000 francs. Baprotocole, baprotocole 3000 francs, opération 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. francs. 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. Merci Faki. Changement de fréquence. 3000 francs. Bandeko na biso ya fliki. 3000 francs, 3000 francs. Nsima ya 3000 francs toleki na ntinsani na biso suite F1. Ba chef de mouvement tobosana te 16 heures kuna na deuxième niveau ya musée na ntina ya réunion préparatoire. Deuxième niveau ya musée na ntina ya réunion préparatoire. 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. 3000, 3000, 3000, 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs. 3000, 3000, 3000 francs, 3000 francs. 3000, 3000, 3000, 3000. 3000 francs, 3000 francs. Bazwi nzembo tokende mosika mosika te. Lelo tosilisa manso oyo etali nsinsani. 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000, 3000. 3000 francs, 3000 francs. 3000, 3000, 3000, 3000. 3000 francs, 3000 francs. 3000, 3000. 1000 francs, 3000 francs. 3000 francs, 3000 francs. Tosengi na bandeko bazwi nzembo toleka liboso tobanda nsinsani. Bazwi nzembo, bazwi nzembo. Président général leka liboso. Tobanda nsinsani. Président national Mak Matukulunda Maklema boleka liboso bazwi nzembo nyonso. Bazwi nzembo. Ngonga ekoki. Baretardataire ya 3000 francs. Topusana. Ba inspiré ya Kinshasa. Cordon provincial ya Kinshasa abengisi biso ba inspiré ya Kinshasa na ngonga oyo biso tozala mpo na konga to rapide kosala ntinsani na biso awa. Ba inspiré ya Kinshasa. 3000 francs, 3000 francs. Mokonzi na biso. Ba inspiré. Tokende na ngonga eza pembeni na nzete ya manga wana. Bana na nzembo, bazwi nzembo. Liboso. Mama Sylvain, yaka na yo, yaka na yo deja. Bazwi nzembo, bazwi nzembo, bazwi nzembo. Bazwi nzembo. Nzembo toleka liboso. Bazwi nzembo, bazwi nzembo. Ba inspire, ba inspire. Toleka liboso mpo te tobanda mosala. Ba retardataire à 3000 3000, ba retardataire à 3000 3000. Ba retardataire ya 3000 francs 3000 francs. Ba retardataire à 3000 francs 3000 francs. Bazwi nzembo. Bazwi nzembo, bazwi nzembo. Nzembo toleka liboso. Zela, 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 zela. Tcha, tcha mbongo wana. Ale bazwi nzembo. Tokota mama na terrain. Bazwi nzembo tokota na terrain, tokota na terrain. Bazwi nzembo, bazwi nzembo, bazwi nzembo nyonso. Toleka liboso mpo tobanda mosala. Maumba, maumba, kota na terrain, kota na terrain, ngongo ekoki. Ah. Yaka na kiti wana na terrain ya kovandela awa. Bazwi nzembo, ngongo ekoki. Ngongo ekoki, maumba, ngongo ekoki. Bazwi nzembo. Toleka liboso, tobanda Bazwi nzembo, tokota na terrain. Voilà. Merci Fliki. Toya mpo tobanda mosala. Pamba te lobi ezali opesi mbwa mbwa boyi. Opesi mbwa mbwa boyi. Sa transco eza kolandana se kolandana. Opesi mbwa mbwa boyi lobi. Ale bazwi nzembo, bazwi nzembo, bazwi nzembo. Bazwi nzembo, bazwi nzembo, toleka liboso. Tos opesi mbwa mbwa aboyi, kombo nango opesi mbwa mbwa aboyi lobi. Ye moko fondation kolo makambo lobi. Ba transco eza kolandana se kolandana. Ale bazwi nzembo, bokota na terrain, bokota na terrain. Nakomituna makanisi Nzambe eloko nini osalaka olandanga na nzoto nanga mpona ngai mpo moto ya kanda alingi kotika ngai kimia te yango nabeleli yo Nzambe na ngai zala pene na nga sukusa ngai Nzambe salela ngai kolo otika ngai te Tango nabeleli yo Nzambe na ngai zala pene na nga sukusa ngai Nzambe salela ngai kolo otika ngai te nakomituna makanisi nzoyelaka nini oyo mpe ngai nakolandanga na Nzambe nanga mpona ngai boye oyakanda alingi kotika ngai kimia te yango nabeleli yo Nzambe na ngai zala pene na nga kobosana ete nazalela ngai yo otika ngai te pesa nguya ekokasi nalonga satana yango nabeleli yo Nzambe na ngai zala pene Tata Kimbangu Nzambe. Tata Kimbangu Nzambe. Nazalaki na nzambe nanga kolo tala likambo nanga bomoi nanga nyonso kolela se kolela mokolo nini ngai nakosepela nazalaki na nzambe nanga kolo tala likambo nanga bomoi nanga nyonso kolela se kolela mokolo nini ngai nakosepela nasoki mayele nzambe nanga yokelanga kobosananga te kobosananga te kobosananga te tata nasoki mayele nzambe nanga yokelanga kobosananga te kobosananga te eh. Nzambe obongolaki ndika ya kopola ekomaki ya kitoko nzambe obongolaki lisala ya soso ekomaki ndeke okoki kobongola pasi na ngai ekoma esengo okoki mpe kobongola pasi na ngai Oh, ngai naleli likolo mayele masilinga Ah, ngai naleli likolo mayele masilinga Ah, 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 mpona nini pasi elingi kotika ngai te lutumo ikolonga na komitungaka mpona nini pasi elingi kotika ngai te kolo nzambe sunganga kolo kobona ngai te kolo nzambe sunganga kolo kobona ngai te nazalaki na nzambe nanga kolo tala likambo nanga bomoi nanga nyonso kolela se kolela mokolo nini ngai nakosepela nazalaki na nzambe nanga kolo tala likambo nanga bomoi nanga nyonso kolela se kolela mokolo nini ngai nakosepela nasoki mayele nzambe nanga yokelanga kobosananga te kobosananga te kobosananga te tata nasoki mayele nzambe nanga yokelanga kobosananga obongolaki ndika ya kopola ekoma nzambe obongolaki lisala ya soso ekomaki ndeke okoki mpe kobongola pasi nanga ekoma esengo okoki mpe kobongola pasi nanga ekoma esengo Oh, ngai naleli ikolo mayele masilinga Ah, ngai naleli ikolo mayele masilinga Ah, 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 mpona nini pasi elingi kotika ngai te lutumo ikolonga ngai te. Kolo, Nzambe na ngai, Kolo, kobosana ngai te. Kolo, Nzambe na ngai, Kolo, kobosana ngai te. Nzambe na ngai, kobosana ngai te. Elikya na ngai ezali bobele. bonzambe. Landa kaka malaku mianga, ngengisa mwinda moyo. Mabondeli yango munduki na yo po ete olonga. Esika nyonso kokende, panza sango na ngai na loyembo. Salela talata na yo po ete ofongola bato oyo bakangama na Satana. Esika nyonso kokende, panza sango na ngai na loyembo. Salela talata na yo po ete ofongola bato oyo bakangama na Satana. Solo ekobikisa yo, mikitisa okotombwama. Sala mosala napesi yo, okokende liboso. Solo ekobikisa yo, mikitisa okotombwama. Sala mosala napesi yo, okokende liboso. Esika nyonso kokende, panza sango na ngai na loyembo. Salela talata na yo po ete ofongola bato oyo bakangama na Satana. Esika nyonso kokende, panza sango na ngai na loyembo. Salela talata na yo po ete ofongola bato oyo bakangama na Satana. Merci, coupé. Bantoto mpe mbekile ndokia bilei lendo kya nzambe tokya sinikikilu konzofulu tusololwa na Akomitungisaka nini nasala kati na mokili mo nakolingamaka te ntina mosala libanga kati na lingomba na yo nakolingamaka te. Akomitungisaka mabe nini kati na mokili mwa yo nakolingamaka te. Libotwakisanga kati na lingomba na yo nakolingamaka te. Elembo na yo nasomba na mbongo te. Elembo na yo oyo naluka na ngomba te. Epesa moyini kanda nakufa ata lelo. Epesa moyini kanda ntango nyonso bitumba. Elembo na yo oyo nasomba na mbongo te. Elembo na yo oyo naluka na ngomba te. Epesa moyini kanda nakufa ata lelo. Epesa moyini kanda ntango nyonso bitumba. Kumbanga kotambwisanga kumbanga nasala mwana na yo kumbanga kambanga yo moko tambwisanga kumbanga kambanga mwana na yo. Moko yebi uta libumu ya mama na ngai. Moko yebi ngai koleka uta na bato ya malamu na nzela na ngai kimisa bato ya mabe. na ngai, nakobanga eloko te. Tango nyonso nakolela, akoya kosalisa ngai. Tala bisengo na ngai, Yawe azali pene na ngai. Yawe mobateli na ngai, nakobanga eloko te. Tango nyonso nakolela, akoya kosalisa ngai. Tala bisengo na ngai, Yawe azali pene na ngai. Yawe mobateli na ngai, nakobanga eloko te. Tango nyonso nakolela, akoya kosalisa ngai. Tala bisengo na ngai, Yawe azali pene na ngai. Tika nayembela ye nzembo ya esengo, esengo, ngolu na ye eleki palata mpe wolo. Tika nayembela ye nzembo ya esengo, esengo, ngolu na ye eleki palata mpe wolo. Tika nayembela ye nzembo ya esengo, esengo, ngolu na ye eleki palata mpe wolo. Ata bato bakoluka molimo mwa ngai mobunga, nga nayebi eza mopepe, Nkolo akopamela. Tika nayembela ye nzembo ya esengo, esengo, ngolu na ye eleki palata mpe wolo. Tika nayembela ye nzembo ya esengo, esengo, ngolu na ye eleki palata mpe wolo. Ata bato bakoluka molimo mwa ngai mobunga, nga nayebi eza mopepe, Nkolo akopamela. Tika nayembela ye nzembo ya esengo, esengo, ngolu na ye mpe wolo. Tika nayembela ye nzembo ya esengo, esengo, ngolu na ye eleki palata mpe wolo. Ata mokili eningani, mayele ma bato esuki, nga nayebi eza mopepe, nyonso ekolekana. Esengo, esengo, ngolu na ye eleki palata mpe wolo. Tika nayembela ye nzembo ya eleki palata mpe wolo. Mokili eningani, mayele ma bato esuki, nga nayebi eza mopepe, nyonso ekolekana. Tika nayembela ya esengo, esengo, ngolu na ye eleki palata mpe wolo. Tika nayembela ye nzembo ya esengo, esengo, ngolu na ye eleki palata mpe wolo. Ata Satana komeka, ata Satana kobeta, lolendo na ngai ejali nasimba. Nasimbami na Nkolo. Tika nayembela ye nzembo ya esengo, esengo se na ye eleki palata mpe wolo. Tika nayembela ye nzembo ya esengo, esengo se na ye eleki palata mpe wolo. Ata Satana komeka, ata Satana kobeta, lolendo na ngai ezali, nasimbami na Nkolo. Tika nayembela ye nzembo ya esengo, esengo se na ye eleki palata mpe wolo. Tika nayembela ye nzembo ya esengo, esengo se na ye eleki palata mpe wolo. Ata Satana komeka, ata Satana kobeta, lolendo na ngai ezali, nasimbami na Nkolo. Tika nayembela ye nzembo ya esengo, esengo se na ye eleki palata mpe wolo. Tika nayembela ye nzembo ya esengo, esengo se na ye eleki palata mpe wolo. Mama wa boboto kondimaki kobatela lingomba liye. Kati na mpasi yo otikaki te, lelo lingomba liyebani. Mama Mwilu, mama wa boboto ondi kobatela lingomba liye. Kati na mpasi yo otikaki te, lelo lingomba liyebani. Mama wa boboto ondi Omonaki na ntina ya likambo oyo tika okumisama. Ondimaki konyokama mama, tala pasi. Omonaki na ntina ya likambo oyo tika okumisama. Ondimaki konyokama mama, tala pasi. Omonaki na ntina ya lingombo oyo tika okumisama. Ondimaki konyokama mama, tala pasi. Omonaki na ntina ya lingombo oyo tika okumisama. Kombo na yo mama, kombo na yo ekoki kokumbwa te. Kombo na yo mama, kombo na yo. Kombo na yo mama, kombo na yo ekoki kokumba te. Kombo na yo mama, kombo na yo ekoki kokumba te. Kombo na yo mama, kombo na yo ekoki kokumba te. Kombo na yo mama, kombo na yo ekoki kokumba te. Ondimaki konyokama mama, tala pasi. Omonaki na ntina ya likambo oyo tika okumisama. Ondimaki konyokama mama, tala pasi. Omonaki na ntina ya likambo oyo tika okumisama. Ondimaki konyokama mama, tala pasi. Omonaki na ntina ya lingombo oyo tika okumisama. Ondimaki konyokama mama, tala pasi. Omonaki na ntina ya lingombo oyo tika okumisama. Kombo na yo mama, kombo na yo ekoki kokumba te. Kombo na yo mama, kombo na yo ekoki kokumba te. Kombo na yo mama, kombo na yo ekoki kokumba te. Kana ukudyetikwiza munza kulendisa mvilaku. Kana ukudyetikwiza munza kulendisa mvilaku. Nkangwa Nzambi wetu. wetisolwa munalungweki kalitango ilungili waesambu isufumu watuvuvika twakemeladie tose nkangwa nzambi wetisolwa unalungweki kalitango ilungili waesambu isufumu watuvuvika twakemeladie tose. Bakiasolwa betizinguzwa wanakesamasata betikwiza botomameme mase kingambevwa masatana bakiasolwa betizinguzwa wanakesamasatana betikwiza botomameme mase kingabevwa masatana nkamwa nzambi wetisolwa munalungweki kalitango ilungili waesambu isufumu watuvuvika twakemeladie tose nkamwa nzambi wetisolwa munalungweki kalitango ilungili waesambu isufumu watuvuvika twakemeladie tose. Kamwa nzambi wetisolwa nalungweki kalitango ilungili waesambu isufumu watuvuvika twakembeladie tose nkamwa nzambi wetisolwa nalungweki kalitango ilungili waesambu isufumu watuvuvika twakemeladie tose. Moto mpe moi ngai natongisa misolo ngai nazangi kimia ye nzambe nabalali oyaka osunganga baini batelemi pembeni nanga posa na bango babomanga nzambe yaka po ete obundelanga baini batelemi pembeni nanga posa na bango babomanga nzambe yaka po ete obundelanga. Moto mpe moi ngai natongisa misolo ngai nazangi kimia ye nzambe nabalali oyaka osunganga baini batelemi pembeni nanga posa na bango babomanga nzambe yaka po ete obundelanga baini batelemi pembeni nanga posa na bango babomanga nzambe yaka po ete obundelanga. Pesa ngai nkolo makasi na yo po ete nalonga pesa ngai nkolo ngolu na yo po ete nalonga zala mokambi na ngai nkolo ya butu mpe na moi atako mipepe elinga nkolo kotika ngai te nguya na yo ngai nasangi tata simoki mbanguki ngani pesa ngai nguya na yo po ete ngai nalonga nguya na yo ngai nasangi tata simoki mbanguki ngani. babomanga. Bazali kosanganaka butu mpe na moi kaka mpo na kombo na nga. Nzambe, Nzambe, tata kotika ngai te. Nzambe, Nzambe, zala mokengeli na ngai ya libela. Nzambe, Nzambe, tata kotika ngai te. Nzambe, Nzambe, zala mokengeli na ngai ya libela. Enkolo, zala mosungi na ngai, natielikete nakolonga. Enkolo, zala mosungi na ngai, natielikete nakolonga. Ntongo pokwa nakotiaka mabolongo na nse mpo na kobelela yo Nzambe mosungi na nga. Kimbangu belema zala mosungi na ngai, pesa ngai nguya mpe bokasi bwa yo, nalonga Satana, nazwa kimia nasalela yo, nazwa kimia nasalela yo. Ntongo pokwa nakotiaka mabolongo na nse mpo na kobelela yo Nzambe mosungi na nga. Kimbangu belema zala mosungi na ngai, pesa ngai nguya mpe bokasi bwa yo, nalonga Satana, nazwa kimia nasalela yo, nazwa kimia nasalela yo. Ngai Nkolo na nga, Nzambe na ngai, Nkolo na nga, bundela ngai po ete nalonga, batela ngai po ete nalonga. Nzambe na ngai, Nkolo na nga, Nzambe na ngai, Nkolo na nga, bundela ngai po ete nalonga, batela ngai po ete nalonga. Bayini posa na bango basukisa ngai, bajali kosangana kabutu moye. Nzambe na ngai belema zala mosungi na ngai, pesa ngai nguya mpe bokasi bwa yo, nalonga bango e, nazwa kimia nasalela yo, nazwa kimia nasalela yo. Bayini posa na bango basukisa ngai, bajali kosangana kabutu moye. Nzambe na ngai belema zala mosungi na ngai, pesa ngai nguya mpe bokasi bwa yo, nalonga bango e, nazwa kimia nasalela yo, nazwa kimia nasalela yo. Na ngai Nkolo na nga, Nzambe na ngai, Nkolo na nga, bundela ngai po ete nalonga, batela ngai po ete nalonga. Nzambe na ngai, Nkolo na nga, Nzambe na ngai, Nkolo na nga, bundela ngai po ete nalonga, batela ngai po ete nalonga. Fondation Moutal Pavalanou. Ah. Mama asalaka nini? Likambo moko asalaki, pamba te amonaki ete malamu nde nazala penepene na tata na yo. Ngai Lobi eza mokolo ya ndenge mosusu. Lobi eza mokolo ya ndenge mosusu. Ayayayaya. Insecte mercredi le 20 mai 105 ans. Makambo eza kochange. Est-ce que une simple coïncidence ou bien ah, tout est calculé? Mercredi, mercredi 20 mai, la biso. Mercredi, pourquoi? Pourquoi mercredi? Tosouhaite bonne fête na batata nyonso. Pourquoi pas papa Paulinaire? Surveillant, ba surveillant, ba surveillant. Ba surveillant. Ba surveillant, ba surveillant. Ba surveillant, ba surveillant, ba surveillant. Ba mama surveillante. nagi. Bamama surveillante, bamama surveillante, kongo ekoki mpo na honneur ya papa. Somo ya nkolo ebunga na monoko na nga. Somo ya nkolo elikya ya mondimi. Yelobolobi te o yelo te. Somo ya nkolo. Na butu. Tondokani kuka. Bungi akukamana. Lu susumuka Kindu lukandama ngi mukunda lukunda kinu Mpungi anzi susu kwatata ndengisi. Nsambo. Munkumbwa seye mwana ye tata mwanda velela. Tukutondele ntinu sebaoti mukayengele tata kisonokele lukelo. Mfumu wetu Yesu Kristo tata lya lunga na kyangani. Tata mwana velela Nzambi tata lya ngenda kuntima mfumu wa nlongo. Nzambi zitatu za nlongo za velela mu Nzambi imosi tata Simoni Kimbangu kiangani mpevi ya nlongo nsadisi. Kadi nlemvwa kusikilanga mu ntangu ika imani iye kinkuikizikia ku mumbandu kambandu. Katukelenge yevuvuko vutulenda fokula lumbukikia nzole mu nkinzi wa bana baku bibaki bia nkunga mu luvuvamu. Tuvu tulifundila matondo ekota mpe tuzolela ekota mu mbazi kia ntatu mu nkinzi wa batata tulombele maonso na mavyokela kutsa wisa yelendo kyaku na teye tunalwaka kuna luwutuku lwange mfumu tu Yesu Kristo tata lyalunga na kyangani bikavo luvuva muye lusaku muno kalava betu Tsambo vazula ntsambwe lusaku muno tulombele tuka mu Yerusalemi ye mvivu mediao mu banlongo bakundanga mu Yerusalemi mu minkwikizi ye milembi kwikila mu nza ya mvimba musola kwengedi yetu se mwana ye tata mwanda velela. Entsambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwa tata Nzambi wase bika kwa masikilanga munayeto tukoya kwa yelemvu. Mukunda lukunda tinu. Lu moko. Ba inspiré oye. Inspiré oye. Famille ya mama Mikala oye. Famille ya mama Mikala oye. Famille ya mama Mikala oye. Bankole wana. Topesi bino félicitation famille ya mama Mikala ndenge bokopesaka na ntinsani na bino na bakado boyaka mpenza. Félicitation na likambo wana, tata Nzambe apambola mpe bainspire mpe ndenge moko bainspire oye motuna sikoyo cadeau phare na biso année prochaine ekozala na ndenge nini? Yango nayebisi ye papa coordonnateur général, boyebana nanu motango oyo bino bozali, bongo tokoyeba ndenge nini tokokatela bino. Ndenge tata mokonzi ya bula alobaki ata velo bainspire oye. Makolo mine bon oyebana nombre oyo tozali ata lobi avant bokende toyebana nombre oyo bozali na mokili mobimba na ntina ya lobi tokoyokana na bandeko na biso ya apaki ndenge nini tokopesa bino bakupe na pokwa malgré apaki asali mabe soki basali yango na nko soki ndenge nini babotoli mercredi ya bamama. Bosala mpe mosala oyo ekomonana awa boboteli mokolo ya bato. Nkolo Yesu Masiya, wana ezali mabongisi na bino. Mokolo oyo bino bosalaka mama à travers mokuwa ya ngai tata ezalaka oyo nani nalobi Eva Katukidi. Yango ka bolingi kaka la l'an 2026 eke 105 ans eh, mercredi ezwa bino batata bozwa. Papa, papa, ezali hasard te lokola bozo kozongisa biloko nyonso na esika nango ete mama mpe bozongisi ye na maboko na ngai tata. Ezali mokolo mi papa Diangienda asilisaka mosala. Ezali bongo papa. Sikoyo wana amipesi pa ya mama alesaka ye. Libala bosembo. Libala bosembo. Lobi libala bosembo. Oyokani. Ok. Lobi libala bosembo. Oyokani. Ok. Oye. Namoni ke mpo na ye yango wana ah, toyendelaki ya mbote Tabu ke witati ya bendele vana fulkelo ndolo bendele vana fulkelo ndolo. Voilà qui commence bien. Voilà qui commence bien. Na deuxième jour na biso ya ba na 21 na 21 eza epa na bino nini mpo ebima banani bakobimisa yango? Toute l'actualité de toute l'actualité de Kamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Kamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Tozala na esengo, bapapa bazalaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli, tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka? Ezalaka te. Bino soki bolobi likambo, mokili mobimba bayoki yango. Bino nde bokotia kimia. Baloba ni kimia. Baloba nyonso bapapa elobama na nyonso bapapa elobama na 21 eza epa na bino. Biso soki tokoluka yango, tokolukelanga na elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba nini mpo ebima banani bakobimisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presse Kinkamba, une nouvelle chaîne créée.